Zambeo na komi tunakao. Zambeo na komi tunakao. Poso mwindo e utande wapio. Poso mwindo e utande wapio. Koko na biso ya kala yena niye. Yesu mwana nzambe yende mondele. Atamu na Eva bangonde mindele. Basantu nyoso bangope mindele. Pona ninyo. Ae na komitu naka. Ae na komitu naka. Zambeo na komitu naka. Zambeo na komitu naka. Babu kwa nzambe tomona kaboye. Basantu nyoso foto se mindele. Banzelu nyoso bango se mindele. Soki zabulu foto moto mwindo. Oh. Injustice e uta wapio. Ah mama. Ae na komitu naka. Ae na komitu naka. Zambeo na
komi tunaka ba profete mindele biso toni maka kasa bato mwino bango bandi makate pona nini nzambe osala biso boye mbote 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 bato mwino azali wapi yo mbote No va a tomar tan irritu. Mbote, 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 na bandeku banso bipa inyoso bozali. No va a soko zo yo kangai, salanga sinye. Mbote, okay, mbote. Ok, bonjour, malam, malam, malam. Mbote, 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 na bandeku nanga banso bipa inyoso bozali. Na kanisi lelo ezali mukolo ya poso. Mikolo. John Mikolo Sambo. Mobu mwa koto mibale na zomi na motoba. Po, buko kamwa, mama moseka na kanisi boyebi etumba na yo ya banda na bantembo na ye mibale. Nikamba mabele, nzambe woto komitunaka. Kona nini na zongi siyango lelo? Ezalaki nde ya kubomba na po na makambo tozalaki koloba, ezalaki nano ya komituna te. Lelo yo tokomi komituna, yango toti nzembo ya ndeko na biso Berkisi oya yembaka nzambe wo tokomitunaka. Bozala ebele bo kanisa tabi engundele nasonale ezali lelo te, toze na likambo ya komituna. Tomituna. Pasi yo toze na ngona mboka na biso. Nzambe o to na komituna. Tolo ba tomituna te. Nzambe o na komituna. Pona nini bande kuna biso baza koteka mboka. Nzambe o na komituna. Pona nini bande kuna biso ba yebi bato bazaliwa na ba Rwande. Nzambe o to komituna. Pona nini bande kuna biso ba yebi ke mopayo kukuko kenda kuvana na yeme samo kote poboyo kana pona kita ya mboka na bino. Pona mabele na bino. Nzambe o to komituna ka. Baza buloyo. Batindi la biso na mboka na biso ba mindele. Oyo bako bombe la biso mboka na biso tango nyoso. Bako zo bandeko na biso. Bako tia bango liboso. Mko na kubomaka mboka na biso. Nzambe o to komitunaka. Nzambe o na komitunaka. Tomituna. Pona nini? Tokanisa ki? Babiti nasonale. Komunite internasonale. Ba Monisco, oye ba pesa biso ba kombo mingi mingi, ba Monisco, ba ba kombo ebele ebele, ba Moniki, ba nini. Toki na ba Europeye, ti na bandeko na biso, ba oya ba tomoindo, ba koti na kati, yali pupa wana. Na bandeko na biso, ba tomoindo, tozali poso moko. Oko kamata lokola afik diside. Bako boma biso na se na se. Oko kamata Tanzani. Bako boma biso na se na se. Oko kamata Zambi. Bako boma biso na se na se. Oko kamata Angola bimaki polele. Abomba na kite. Toyoki Angola oya sasi biso asasi biso. Asa sasi. Lobine. Yesopani yesopani lelo abike. Abondi basuda na ye. Bisusu na mboka na biso te. Ah! Bande kuna kaboko, tobete la ema aboko. Oh, ya sasi. Oko tala. Mboko oye tali biso na zolo boyo. Oye tozaki kobenga bandeko. Tozali kobatabi ke tozali okola ba voize. Tozali kolwaka tozali bandeko. Tozali lokola bana tata moko, mama moko. Oya kati singambo ake kokosala na ye, ndako na ye. Oya tika ningambo. Me lelo yo botala. Brazzaville. Baza kubo mabiso. Gabon, eza kubo mabiso. Sudan, eza kubo mabiso. Kenya, eza kubo mabiso. Burundi, eza kubo mabiso. Uganda, eza kubo mabiso. Batoe bazali na tete, ezali Uganda. Na, Rwanda. Nzambe utokomi tu na nini? Bande konyoso wana bakoti na kati ya lipupao ya koboma biso ya kusasa biso. Tolongo ikuna. Toki
bake na bambo kama susu ba mibia. Tobosa na kaba mibia. Bazi na kacha mambo kana. Botalo nga na tangiri bino mboka kaka mwoko. Bande kuna biso mwoko babaluke biso abiko. Mso lo foti mwindo. Total na le pana ba mindere jamais to bona ka ba mindere so ki mboka na bango moke zili kama bango nyonso ba telemeli mindele ba yaka kokosa ba ndeko na biso kokosa te pe ba yeba ke zali kokosa te likambo ba kosa ka bili kambo yo yebite ba yaka ko telemisa bango na kindoki na bango ba ye ko ba yaka mu mabana mboka ba mama ba tata bilenge basi Nzambe o nakomi tuna kaye. Moto moindo autande wapie. Tozongi sinzembo wana na kanisi bato ba ebi mama mose kalimbaya. Na nzembo mi baleoyo. Sela kango ba emisyon. Me atika kinano. Nzambe o toko mituna ka. Melelo zongi si ango. To mituna. Banani bako bomabiso. Banani bako sasabiso. Banani bako teka kitanabiso. Banani bako vandisa. Ba nguna, ba paya, ba okipa, oye ba okipe mpo kanabiso, oye ba zaliko bomabiso, ba nani ba zako bandi sa lubewa, ba nani ba zako bandi sa nani o bako benga vitara kamerera, ba nani ba zako bandi sa soki nwangabo, soki nwangwabo na bakombo yango, ba nani ba zako bandi sa ipoliti kanambe janete zoe, ba nani ba zako bandi sa batowana, kaka, banamboka, toko mituna, pona nini? Bande kona biso, pona nini? Mabele oyu ba pesa bino. Kito yu ba pesa bino. Bobenko yu ba sopela bino. Lokumu oyu nzambe a pesa biso. Lokumu oyu nzambe a matisa biso. Biso. Tobo yango, tolobite. Nzambe yu pesa ki biso pona nini. Lokola yu pesa ki biso malamu biso. To pesa. Banguna. Oye bako yako boma biso, bako nza biso. Biso ndeto zara kasima na bango to lambo laka, bango ko lambo la. Bango ba zara kalibiso na biso. Oyo li kamboto zako mituna. Bosamboli. Bosamboli bante kona ngani. Toko lo bani susu mato imangbongi te. Mato imangbongi zai susu te, mato imangbongi bayebi. Lelo yo tala kindokyo yebomba na ki. Kindoki ya monene oye bomba na kyo ya monene oye kangaka mboka na biso. Zaire, kongai na lobaka na kubenga tanko na moko kongote. Natika na kombo ya Zaire. Kwa soki na sotanga kombo ya Zaire. Nazana lukumu, nazana valer, natangwa mobuto. Sesese kwa kumwendo wa zabanga. Bande konanga, tole la tatawana. Bande konangai. Tosambe la pona tata wana. Bande kona ngai. Tokufa boyote. Tomono pasi boyote. Atako bazaraki koteka mboka. Mboka komi koteka na. Polele. Ezalilo kwa ndenge bateka kaya ngoli bosote. Tata wana. So kiba zongi saka. Mowei. Biso to zonga kike mobu tata zonga. Me ako zonga te. Asili kotika nyose pana mleki na ye. Loboko ba pesa na ki. Na president Honoré Mbanda. Pouvoir nyoso na pesi na maboko na ye. Bokasi nyoso ya zaraki na mwoko banga te. Habi simba loboko na ngai. Oko banga iloko moko te. Tele mela mboka na yo. Bundela mabele na yo. Yangu azako bundela. Ponzambi asana moto soki akufia kuzonga te. Metozali na moto ya zui. Bokasi, bwanya, kobanga te, aza ko sakola, oba sakolaka. Oyo ba sango, oyo ba late la biso, ba jambala. Ba teki mboka. Ba yemi ke bato wana bazali, ba rwande. Banda tini koloti na moto. Okay, pana papati sekedi wa molumba. Teki mboka komi koloba mwana nangana kotia yete batia ndemo tomosusu. Kutala, kutala kwa tata wana batu wana bako sakana bizo. Bino bana ya mboka. Bino bana mboka boyebi. Toyebi bolingiye. Meya lingi binote.
toyebi bozali na bolingo ya tata wana afanda na nebonga me ya ya kipona kovala na ebonga te ya ya kinde ko sasabino ya yende ko bomabino ya wana ya ki kolinga bino te sitou bino bana ya biso ya baluba kongana bino ya kopengwama bomituna tata oyo ndenge akangi bino bokase oyo bino botelemelaki yango ya bike tokosala le 19 tokobanga te bomoni ndenge akitisi bino bomoni ndenge avandisi bino mpo baboma bino lisusu mpo bozwa su bamisala te mpo bovandaka nsima bandako batata na bino na bamama na bino botanga lopoto na monoko me boza kosala te ngonga na bino ngonga ya bino ya kosundola sundola tata wana ngonga na bino boyoka lisusu tata wana te ngonga na bino ebeti bosundola makambo na ye nyonso soki bobandi konandaka makambo na ye okomona pasi okomona lokola ndeko na nga medaille medaille nayokaka mawa soki natali ntango oza koloba papa nayebi kuna na ndako soki ozali ndenge nini mpo nayebi milio na milio oyo Felix Tshilombo atelemika na mbula mibale oyo akomi kotonga babrooding akomi na bambongo akomi kolala na bahotel ya lixi milio moto banda na IDPS bandaka la ndenge olobaka nayebi te esika yo vandaka nayebi te vi na yo ezali ndenge nini vi na yo tozomona yango kaka na kati ya bavideo modele otokomana na video donc osaka na vi pasi papa atako toyebi tata oyo aboti yo soki abi oboni tata na oyo akoliela obana meda tata oyo aboti yo oboti mwana liboso pi mwana kufi ya mbala kaka ya mibale mbala kaka ya misato me tata akosala nyonso kaka ye moto akolela yo ozali na mosolo te tata na nde moto azokundela bana azokundela yo bana tata akosomba cercle tata akosala nyonso nzoka nde tata wana nde moto alielaka yo bana aye kobomela yo bana soki mine mitano ya mosuka nzambe alobi te na kolakisa kidoki ndoki ya tata na yo ebimi abiki ye moto aliaka bana wana yo olimbisi tata na bi te ngai ka tata na ngai ata abomeli nga bana na ngai nazali kuna te mpo ye nde ka tata na ngai nakozala kaka na ye medal oyo bosambo oli ya nini oyo ndeko na ngai ya mobali bosambo oli ya nini boza koyeba bien te tisekedwa molumba kosala eloko moko te tisekedwa molumba ayaki mpona oyo bakobenga ye moïse katumbi oyo bokomi hau moïse katumbi akozalaka mokonzi na mboka na biso te oyo toyebaki liboso te mpona epolitika nambi yango avandaki me lokwa tobi ya moïse katumbi bosala bavideo na bino bopesaki basali ye bobiso tozali kuna te tisekedwa molumba alingi nani aya kovanda na pouvoir na mboka na biso moïse katumbi mopaya lisusu bandeko na ngai eloko nini baloki biso te tomituna nanu baloki biso koloko oo eloko nini ezali koloko te ezali nde sentiment mike mosolo oyo bakopesa bokokufela mosolo moïse katumbi azokosopela bino mosolo eme tisekedi ya molumba abwaki asopelaka bino mosolo te bandeko na ngai ngonga na biso ekoki bandoki babimi libanda totika santima wana biso tolobaka na kati ya radio tv bosembo oyo tozali na kati apareko mokonzi na biso president honore ngbanda soko ameki kopalapala biso moko nde tokolia ye liboso avant bino nde boya kolia ye tokoki kotika te me bino bokomono moto na bino aza kopengwama bobungi kobunga kutu te aza kosala nde ko ayebike bato na bazali banguna na biso ayebike bazali baokipa baza okipe mboka na biso baza koboma biso etiene ya molumbaki kofanda na bango na mesa epui akomi kopesa ndakisa batia nano mwana na ye te mpo ayebi soki bati mwana na ye koya bombe ayebi meta mosusu premier ministre yango ekozalaka ya mwana na ye me mwana na ye asalaka na se na se mpo systeme ya occupation ezali bongo babimisa moto mosusu me ye azalaka nsima na ye abandaka kodirige ye ndenge toyebi
nakati ya gouvernement wana ba la mère mien de baton ba faute ba za ko lo ba ka liboso ya bana mboka est-ce que mokanisi ba ngonde ba za liboso si ba pesa ka mo tindo na mokonji ba ka leve nyoso wana banani bazali ba konji hein bizi ba karamu tazali mokonji mais abatama bante konangai bon moni moto ba ko benga uberwa ndenge mundele nyoso azoba moto nyoso za ko loba ayaki ko boma biso azali mwana mboka te komo bokina ko pesa e poste mwana pesa mwana mboka te beti seke du wa mwalumba na mama bazaiba bondi mabike biso ndeto koma ba president ya ko kontrole banko pokote na bosango lyo biso tozali na yango moni toza ko sakana na mboka wana pona nini toza ko lali sa miso bande blanca tala tokoyoka sou sonite foto le ba polele soki bino bo sali gouvernement wana soki bino bo sali gouvernement wana soki ba poso ba pesi bino na ba mama ba zaiba na ye ti cheke da monde ba po bo ma sou ba na mboka bo ye ba mukolo biso to ko kangola mboka bana mboka nde ba ko nganjwa na bino likolo po parce que bana ba ko bimisa ba video nyonso ko expliquer ndenge makambo ezali bango nde ba ko balukela bino yango moni tolobi likambo oyo tozali nango lelo nzambe o tokomi tunaka nzambe o tokomi tunaka etumbu nini te ezali etumbu te poso totunya biki etumbu nini nzambe azopesa biso nzambe apesa biso etumbu te biso moko nde biso moko bana mboka oyo tokosala tata oyo akomi na mbula soki tuku mwambe na minei atako bino moko atako abike satima yango ezala kwa tabia zalika azali memoire na ye ezali normale wana sava tokonde mobeka tuku mwambe na minei nekute na kati ya pouvoir me tala ndenge aza kotanga mokanda aza kokokata kotanga te bando eloko nini nazo yeba te sikoyo biso tokomi eloko ebononi polele ke tisekedi na ba seko bateki mboka baseko bateki mboka siko tomoni bango jabulu bazepe na ba jabulu bantoki biso toki na kotubela masumu na biso epa na bango njoka nde bango bato ya masumu ya minene ya kotangisa makila ya bana mboka ya koboma bana mboka ya koteka mboka ya koteka mabele baseko wana bantoki yo kamati nzela oki epa na yo kinotubela kuna njoka ndenge moto aza na masumu ya monene tala nzambe ndenge abimisi bango polele tala polelo nzapa bimisi bango bandeko na ngai tomituna mpona nini tisekedi wa molumba mpona nini seko mpona nini mama bazaiba koyoka soni te koyoka mawana bandeko na bakokufa te soki bino nyonso bolobike toboyi bino kanisi politika nambe azongelaki seko na mpango mbango kosopela bango mosolo amemeli bango basanduku kebote misatisekedi te ezali bato ba miti nationale bato bapesi ye makanisi abike sala nyonso pesa mbongo bavandisa bino sino te soki bana mboka bazali na gouvernement na bino te kozala pasi lokola baboyi nani ndeko na bango moko nani oyo batiaki premier ministre lokola bana mboka balingi mosolo badibanga lokola bana mboka balingi kaka mosolo te balakisi bango kaka bele boya biso tozali kuna te ti kaka bakufa ti kaka bamwana pasi biso tozali kuna te botala esika tozali bato wana tomona bango baza kobundela mboka te baza kobundela mpona bandeko na bango te mpo soki bazalaki na mawa ya bandeko na bango bazala na susi ya mboka na bango mpona kita na bango bazala na kanda bato baye libanda baye kodendwa bakomi na mbongo ebele bakomi ba millionnaire
ba komi na ba ndako, ba komi na ba villa, ba komi na ba hotel, ba soki ya 3 de 3 étoiles, soki nini ba komi ko tonga na ba mboko mosusu, ba soki tonga kutata na mboka na bino te na kanisi soki tozala ki bana mboka tolinga ki koloba na ba député si tout nino ba député o le peuple a ponoko bino o le peuple a tia kabino na moko na bokonti. Oh, le peuple a fait sa cabine, bike, bino bo lobe la kabi sokuna. De ma be bino bo lobe li bi sokuna. Bo pe si peuple mo Congo. To yo kite bo zui decision lo bike biso. Toko sala mo sala mo kote. Ti makambo yo, e bongo y politika nan be, na okipa na nyonso wana, sisteme nyonso ne zokenda. Ne lo e bo pe si y politika nan be, pouvoir en susu. Bo bakiseli li susu. Lokwa bo bakisi bo bakiseli bo koleka li susu bo babike ba rwande baza ku bomba biso. Te bo bela ka bango bango li susu te. Kombo wana te. Bo pesi susu tata na pouvoir motazala ki asa bukani, moto asa zala ki akufi na ye e zala ki bembe ya kote le matindika yango kaka ekpeya. Ne noyo bo telemisi ye. Bongo to lo banini bino bandeko na biso baluba. Oyo tika baluba nyoso. Ba oyo bazalaka sima papa, bazalaka sima ya Tshisekedi. Bosa yo kila banjoto na bino moko mawate. Bosa ko yo kama wana bana na bino te. Bosa ko kufi laka kombo ya moto na Tshisekedi azalaka ka mokondi. Me tala polele mononi. Bokondi soki ba pesi yo bokondi eko zala ya bino te. Tala chape loko la bachia ki kizenga. Tala ndeye bachia ki muzito. Tota kama bana mboka toko tanga nani teo ye bako tanga ye. Matata po ya zali Rwande. Azako sa libanda ko lakisa mena butu. Bazo sana misana na bango. Kaka mi balewa na bana mboka to tangi bango. Eleko nini basali. Eleko moko te babu minde mboka. E bongo bine mboka nisi. Boko beta maboko abike. Ide pesube rasambe. Ma bazwa nini bazwa poste ya ministre. Boza kokosa ba soda ya ba Rwande ba soda ya ba Uganda ba soda ya ba Burundi ba soda ya ba Tanzanien ba soda ya Afrique du Sud ba soda ya Angola boka nifata Angola longoli ba soda ngana zelaka mo kontina biso soki nana abele lili kambote ngana tiaka yango na mutu na ngate banato yokio sato sa longoli ba soda soki 1500 soki 1500 na soyo kata mkonja lekia lo bayango te. Ta msu se tera ngolo kuta. Basolo ba sopa ngoe bene na kata mboka na msoka 1500. Sato siya longo la bango. Tato longo li boe bazala ki na sentir na ye. Na songi si bango. Me boe ba sasaka biso. Batongi na bayombe. Batongi na mwanda. Batongi na boma. Batongi na matadi. Batongi bazangungu. Batongi pa bisika nyosu na baza ile kuna. Eske ba longo li bango. Bandoko. To komi lokola babololi bolokola bazoba boyo mabelo ya bino eloko ya bino bino moko na kakobonde la bato wana bino moko na kakofuka makana makolo na bango ke biso na bino toka bola biloko wana omono wapi mbote na bande kunanga banso bipa inyoso bozali soki na komi musika boyo ezali pasi mingi na lolengo yo bande kuna biso bazali ko boma biso. Lelo to komi tu na nzambe o, to komi tu na bato babo makabiso e, basili kubima libanda. Nzambe o, merci mingi e. Nzambe o, botondi mingi e. Bato e, bazalaki kobo mabiso babimi libanda e. Tomoni bango na miso e. To komi tu na lisusu te e. Tshisekedi wa Mulumba e. Na seko e. Babo mi biso e. Nzambe o, to kotu na lisusu te. Botala, bololo to zalina yango. Mbote na bande kunanga banso bipa nyoso ezali amjamba batota Kisangani leo sita sema na Swahili mamu nasema mingi hata siku kazi boye nitanwaambia ni amjamba batota Kisangani amjamba batota Kivu Bukavu Kindu Manyema Ituri Bafasende Bunya Isiro Ben amjamba ya kweni amjamba batota ya Lumbashi batota ya Shaba ya yetu Shaba, batoto ya Shaba, mpaka nye. Buni mwitikia ipolitika nambe, mtoto yetu, mpaka nye.
Muna tako mwitikia Moise Katumbi. Mutoto yetu, banduku. Banduku. Lokuwa ye. Kiingereza nye bunasimaka kukinye enu. Fransi nye bunasimaka kukinye enu. Nye abo utaweza kutumika kumungini enu bukwe viva kubwa. Mpaka mugeni bagini njoba kia viva kubwa kubwa bukwake nyuma yabo. Moise Katumbi haiko mtoto yetu banduku buwati mambu ya haya. Katange. Shabie. Buwati mambu ya haya. Mutoshile mambu ile. Moise Katumbi haiko mtoto yetu. Moise Katumbi alikuwa guverner ya Okipa. Ye vi yiko Okipa. Bana poka. Moise Katumbi bo titatabi ke pona ni bo so batanga kuma ki gouverneur. Oui. Tokoko tuna motuna na tabi ke pona ni tango za ki gouverneur bo lobela ki bo lobaki tabi ke azemwa na mboka te. Lelo alingi ko kuma president de bo komi ko babia azemwa na mboka te. Mais azala ki gouverneur ya Okipa. Okipa ko tie motonyo so lokola alingi ko kina ko zwa ekolo nyonso ko tie po a okipe mboka na bino. Akipe mabele na bino. Akipe nda kwa mbongo na bino. Akipe ba mapinga na bino. Alongoli ba mapinga na bino. Aki mapinga na ye. Eze lo kwa moto yo botoli endako. Yo kosala lo kolo lingi. Eze lo kwa moto yo botoli moninga mwasi. Toki yo sali makasi tepo zwa mwasi na yo. Atika ni na mwasi na libela. Botika langaje bo kwa bike bo loba ki tanga sana ki gouverneur te sikonde bo komi ko bimisa motema mabe po akinja kuma president. Non! Azali gouverneur ya bisote azala ki o gouverneur ya ba okipa lokola o to ko bega Ruberwa Rubera pe bo ko loba bike po ni bo ko boya Rubera tanga komi azala azali so ki posa nini azaka nango na yebite lelo so ki balobi ke baka mata bizima karara bati ya president boko ba pensu so pora ni boloba kite tang bati ya ki emo kondi ya ande so ki ya ane bazali ba okipa ba kipe mboka na biso ba kipe systeme nyonso ya mboka na biso bante kuna kabotika langaje wana ezali pasi mingi ya kwa waka lolenge ya bante kuna biso ba katange ba shabie kutika mwona na biso te atata nga kiso ki ya solo abigi nebo babi ya vana na mboka na biso wii oui. Bongo na bapoto to vanda kao. Kaka son fani na mboka wana pa wakuma mokonzi. Ezali pasi mingi. Ezali mawa mingi. Mbote, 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 mbote na bandi kunangana kati ya Ekwateri. Mbote na Bazaili. Mbote na Dekasai. Mbote na mboka nangai na kati ya Kisasa. Mbote na Bantuntu. Mbote na bandi kunangana baso. Boto munda kana bango sika moko mbote pe na bana ya pareko bozo mbote ifai nyoso bozali na kenana na kopesa mbote bongo siko na pesa mandeko nanga na ko kena kopesa mbote ezali pasi ya oko yoloba oloba mbula jomi na moko ko yango ese kokisi mokano na yo ekokisa mi. Nana kule kasusu afata la kumunoko. Nana kufata la munoko alo babike. President wana rengbanta. Makamo yaka nangona lokuta. Akosaka. Nyonso yoloba. Ebimi polele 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 polele. Ezali susu ya kubomba na te. Kasi bato wana. Basende na motema mabe. Likundu. Bato bako buma. Bato yoba lingi kozonga simate. Bato yoba kana tisekedi wa molu mbo ya momi mboka. Oye polele mwono ni. Oye siri komona kindokini ae mwono ni. Oye siri komono na asala kana bato wana. Oye siri komono na pesini susu. Moto yako buma bandeko na ye bana na ye. A pesini susu ye. A bakisini ye susu. Bambula ni susu. Meboe bambula mokote. Soki basali gouvernement na bango na bande kunangai. Boye babotia na moto na bino 2017 et loko moke ko sala mate. Meme 2018 et loko moke ko sala mate. I politika namba ko nganjwa wana ako changer makambo nyonso e ko yela biso na pasi. Wana Tshisekedi asili alembi Boye bana na deza aze deja na 84. So akomi na 86, 88. Bande kuboye basukye moto zina koko na yo to tata na yo to mama na yo akomi na mbula wana azala kandenge nini likambonga na tunaka kokinata mosikate
ako makandenge nini bongo tiseke da koza susu na ba 5 wana zali kaka akoza na bomoi akoki koza na bomoi to souhaiter liwate mende bokasi akozonga lokola bebe lokola mwana muke baba nda kusukola kae ko vandi saya yibi kaka kolia akobosa na tamsu na ba koko na ba kombo to ba nani wana zako yaite mwana kalibu pande kona kai pourquoi ton ingiko biki sa mabele wana te. Pourquoi tu as commis bon misabiso moko? Pourquoi tu as commis nyoko la kambiso moko? Toyebi moto ya sabi mi polele. Ole bozo mokano abike toyeba kite papa biso to zali susu na yote. Po lelo yo tiseke do amolu mbazo ko zwa. Azako zwa nini bagalo. Bazako lati sa yeba pete. Po mokoye ba bagalo te ba pete. Te zali bino pa pepre. Pwende basa mona bozali simanaye. So kia zala kina moto te yo kanisi mindela nda bako tele melai, bako ya simana ye po bati ya ye. Ngonga nabino ya komi benda. Ngonga nabino ya kolakisa. Oyo sali biso papa, tozali nisusu te. Bo yo kalisusu ye te. Asala ba mesanyi na ye. Alo ba makamune. Asenga oto kia bo sala diskuru. Bo kenda lisusu te. Azako sala pona. Moisi Katumbi. Lelo ya Monike Moisi Katumbi. Akotia makolo na kisasa te yona zali na mboka na ye na Zambi kuna. Azaka pepe na mboka na biswana. Azende je na Zambi. Azana poto wa te. Moisi Katumbi azena Zambi. Ya lobi azali mwana mboka. Pourquoi keko vana na Zambi? Pourquoi keko vana tana Tanzanite? Pourquoi ake tana na Gabote? Pourquoi ake natanga nano Gabote pokuna babaka Franse tamusa uzana pasi na Franse soki angre ya lobaka? Pourquoi keka na mboko tozo bakabiki azali Zambie? Siki na mboka na ya zongi kuna. Asala mosala pene pene wana. Siko ipoliti. Nani to. Tisekedo wa mwalu baba Monike. Ipoliti kanaba bi. No. Akokoto teme bante. Bobo sana. Bobo sana te. Pukwa biso tobo sana. Ipoliti kanambe bakabwani na Moisi Katumbi. Te. Ipoliti kanambe bazali kaka na Moisi Katumbi. Moto aponaka Moisi Katumbi boye bi ango bie. Polo Kagame. Ape si bango makanisa bike po ba da yeba ke bozali binemi bo ninani te. Bo boya na bo sala lokwa bo bomana. Bo sala ba makambo ya makasi makasi. Pourquoi Jongo? Baboyi akenda kuzwa tretema. Oli kamukutu ya grave ya salite. Oya Moisi Katumbi yo barubiki akote saki ba mesene. Po mtu so akote si ba mesene na mboka. Eza kali kamumoko munene. Pourquoi Ipoliti Kanambe apesa kinzela na Moisi Katumbi akenda komiswanye na poto? Te, bayokana kibongo. Bayokana kiyo bimak, okina kosa misala kwa na molili molili. Ngana zraka kwa take yo. Na la kisalokola na lingiyo te. Paske lelo Moisi Katumbi. Aloba bia lobike soki ya komi prezida. Ipoliti Kanambe akolongo la makolonye na mboka na bisote. Bongo siko Ipoliti Kanambe bisika nyoso. Balingia kombate po ba oyo ba lobby oyo ba ibaki bazako banga soki ba protéger na mboka mususu e kokoma likambo munena bi koma moto ya bomi ba million na Congo na Zaire bino bo protéger e po na nini fo boti na ena CPI mais ceux qui Moïse Katumbi a komi na Congo azuk a komi président i politika na ba kotika la wana bosobo sana wana ba Janete ba kotika la wana. Ba Zoe bakotika la wana, ba Rubere bakotika la wana, ba Vitala Kamere bakotika la wana, ba Bizi Kabara, soki Kabarebe, nani Bizi Bakara, soki akotika la wana, bozako sosola wana te. Me lelo yo ba monike, tango ipolitika na balobi te, ya kozonga te, bango bazina kambo na bango zina jiji, kuna ifo bango bakozonga, bango bako, na bako bimisa bango te. Bakomye o, katebe katoto. Talandenge bako sakana na biso. Katebe katoto sikoyo, azonga na mboka. Katebe katoto, oya boma kimoto. Ndeki toyoka, katebe katoto, oya boma biso. Katebe katoto, oya tekaba minduku. Katebe katoto, oya zakina soki RC Goma. Bongo, atabi no bomo na makambo tisekedu wa molu mbaza ko sala. Naba mbongo ya bato ya liyaki. Esepe mbongo na bangote, ese mbongo ya mabele na biso. Esali mabele ya biso. Botala esika tokomi. Mokonzi.
Bokako soa. Nabi tumbo yo zako. Soko mema biso. Oyo nyonso yo loba. Ebi mi polele. Nani susa kote a yo tembe. Nani susa komanga na yo. Kasi mingi. Basiliko pengwama. Mingi basiliko sosola. Oyo tisekedi wa molumba. Oyo ba memi biso na likati ya libulu. Kasi lokola bana mboka. Baza kamato imangbongi. Lolendo leki bango. Ogeye leki bango. Baza kokokate ba pengwama. Kapwepwe. Lamuka nako lamukate. Bango wana. Ozo ambote mokonzi onore mbanda. Elongo na bolonga ni na yo mama mbanda pe. Na bana na yo pe na bakoko na yo. Nako kina kopesa mbote. Epa ya papa na biso. Epa ya mama na biso bena. Mama bena ozo ambote. Elongo na libota na yo mobimba pe. Nako kina kopesa mbote. Epa mama jani ozo mbote longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa ya mama na biso pearete longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa papa na biso jeri longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa ya benoni longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa ya noko tongo etani longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa ya papa na biso robert aka longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa tata na biso makengo longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa lo aboshi longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa lo kuboto longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa vreja se longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa ya jove e longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa ya ndala wandale longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote e pa ya nde kuna biso nsa di kilo zo mbote longo na libota na mbo mbape na kuna kupesa mbote pa ya papa na biso na kuna pesa mbote pa ya tata na biso Daniel Onema ozo mbote pe na kuna kupesa mbote pa munga wa tata kumu e longo na libota na mbo bimba mpena kuna kupesa mbote pa ya tata na biso jaja kebwangana e longo na libota na mbo bimba pena kuna kupesa mbote pa ya papa na biso Dodoni toza koyoka yote papa ta mkolomoko oti atam bayo kata mungongo na yo pena ko kina kopesa mbote pa lola lola mbeo ile ngona libota nemu mbape na kuna pesa mbote pa Bruno na Nadine ile ngona libota nemu mbape na kuna pesa mbote pa oyangande ko monga opeta ile ngona bulonga ni naipe na banyesi na ngana banevye na ngai pena kuna pesa mbote pa Marie Luisa pena kuna pesa mbote pa bibi pena kuna pesa mbote oyangande ko moseka pena kuna pesa mbote pa ndeko na ngai ani moseka botuntu na kati ya Cameroon pena kuna kopesa mbote e pa ya tata na biso Esther di Congo na kati ya Machesa na bana Nzambe apambula papa tango etani topisa na papa Jerry bongo yozwa papa Jerry na pesi yo maloba. Merci maman c'est qu'on a coupé sanga maloba mbote mingi na balandi nyonso ya 3xW Radio TV Bosembo bisika buzali na kati ya République démocratique du Congo ngabenga mingi Zaïre na ba province nyonso na tikalaka tikaka 9 régions alors ben on toujours 9 régions sika bozali penza nzambe azala na bino banso mbote nange ko kende na pokwa lelo mingi epa ya moto ya mboya apareko président national ya apareko monsieur Honoré Ngwanda esiko zali président national mbote na yo pe na ba e banso bazali nzinga nzinga na yo pona kotambusa lingomba na biso na kombo ya apareko pe ba résistant nyoso oyo ba bengama na kati ya lingomba wana bote kilepe mingi na ba resistant mosusu oyo ba kubunda pona mboka baye ba zali bongo na kati ya Amerika na Afrika Asia e na kati ya Europa bozwa mbote mbote kukende bongo lisusu na mama Mosika pe na Noko Saba na Sandra mbote na bino nyonso mbote na Noko Tongetani na libota mobimba mbote na papa Robert Anka na libota na mobimba papa Benoni na libota mobimba docteur Dodoni to boseni pe bongo te le commanda Luaboshi esiko zali mbote na libota mobimba président Makengo président ya Pareko territoire ya Pareko ya Hollande en tout cas mbote mingi esiko zali pe na libota na yo mobimba mbote na biso to bosani pete na baye banso oyo mitema na bango na pokwa lelo tango bakoyoka biso eza kobeta du pona balingi baye ba mboka na bango ekomi wapi mamo seka ezali mawa mingi na komona oyo leka na kati ya mboka na biso mboka moko te na kati ya mokili ya senza mbasala
ezala makambo biso to komona moko na biso eza exception monene po eza mawa nakolanda mutu lokola madame F Bazaiba ovanditi omiyoki mawa omiyoki mawa moto abandi masolo alobitala eza lokola cop bato bayokanaki bakisala ya bango masolo Tshisekedi ye na nani na bato ya kabila bakendaki kokutana banda masolo na bango secret banda kala epa na biso wana eza secret parce président national ya pareko monsieur Noé Nganda alobelaka biso yango deja ebimaka na aide patriote malgré ke bamanganaka makambo wana nyonso bafingaka nyonso lelo yo vérité ebima ebimi pe kotikala kaka kobimaka na kati ya minoko ya baebanso o bamanganaka bakoya koloba telika mwana ezaki ya solo pe tomoni yango basi balobi lobi yango alobi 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 makambo ndenge ezoleka alatalisi ndenge senko o balobi te bami mpe basango bato balati mpenza basutane balobi na ye te makambo oyo oye na ngbawa mwaye totala yango eza te mpo awa tozotraiteka makambo ya bapoi lour ntango balobi na ye poi lour wana basango ya bango bato bamisi makambo masolo ya poi lour ntango balobi na bango makambo ya poi lour ye azongiseli bango mpe alobi bongo biso banani bongo biso bapoi léger na oyo alingala kutu akoti na lingala mpenza oyo ya balabala ya kala alobi bongo biso nene na bapeti mbongo madame Eve Bazaiba soki boza bapeti mbongo te si bapeti mbongo soki bakoli bakomaka bamama fioti bakotaka mabala soki oyena masolo ya balingala bamama bapeti mbongo biso mpe toyebi mangala wana tokoyebisa bapeti mbongo baza banani bakomaka sima na yango soki balongo bapeti mbongo bakomaka bamama fioti mpona bato bazo comprendre te wana eza mangala ya ntango wana ya kala na kati ya kisasa mais biti na biso eza wana te ntango ye alobi te balobi ao me biso bapoi léger biso komi nde bamama biso nde bapeti mbongo donc ozomona masolo ya toute une république mboka monene lokola congo bakitisi yango na niveau ya bamama ya bapeti mbongo basango bakitisi yango na niveau ya bapoi lour bakitisi yango na make donc likambo moko te oyo na bango basango na bango bapoliticien ya mboka na biso kobanda tozwa exemple ye moko madame Bazaiba F Bazaiba bakei kuna kobeta lisolo ya congolais te bakei kobeta lisolo ya libumu na bango ndenge nini fo bakabola baposte epuis alobi yango alobi kuna ezali nde likambo ya kokabola baposte na gouvernement tala me oyo ezali mawa omoni ngai likambo moko nalobaka nabia congolais mpe surtout motu mwindo ifaut totelema kotelema na biso ezalaka te kotelemela ntango makambo esi esalami kotelemela biso mosu totelemaka na makambo oyo toza koyoka na bisiko tokotaka bisika tokenda kosambela ngai soki nazalaka katholike lelo nde na bimi libanda libela do balingaka koyoka ngai susu bango mona makolo na ngai lisusu ekota na kati ya baeklesia nde babenga yango eklesia santo katholiko balingaka mona ngai ata mokolo moko lisusu te parce que soki bato oyo baza sense komema bato na kati ya losambo kolakisa bango nzela ya solo ya nzambe baye balati basutane mpo bakende kosalisa bato moko bakabola baposte bamitia ya mbongo na poshe bafongoli monoko te na makambo etali ya bango bapere nani Vincent Makiozi ya kufaka nabomaka na regime ya kanambe balobeli ata arma tungulu te balobeli moto moko te na bato oyo baebanso bakufa na mboka na biso na maboko ya mwana mobali babengi kanambe mpe na bandeko na ye ya batuti burundais rwandais ougandais basango bafongoli monoko te na koloba na pasi oyo kongolais aza komona na
région nyonso o ba benga lelo province na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo basango bate ba yimi ko yimata mokete na likambo etali kolia ya congolais me baki ko salisa bato ba kabola ba poste madame F Bazaiba pe oza koloba te bango ba lobby bazwa gouvernement rassemblement azwa na primature rassemblement azwa ebongo ba ba nini mususu tikali wana nyonso ki n'est pas na bango bali même bazwa élection o etali makamba ba to bandela nyonso ba élection etali ya ba nani ba commune ba nini nyonso tout cela po balingi bango pe bazwa lesusu ba zone wana ba to zanga ba député makamba nyonso mais est-ce que F Bazaiba likambo yo soko yo ba viola ki yo soko ile ba eko viola na ba mbolombolo ya nani ya mwana mobali ipoli kanambe lobby ko ya ko betela bato ba solo ya ba poste boli bokabola pour comme il y en a noté angola les autres aux autres mais la bâtonne ma solo monsieur c'est angatina mais ils ont mawamigi ils ont pesé cop négro mon loi qu'ils ont cop ils ont ligablo dans bino monter la montagne coulouka y est ce là au moins les mamans c'est que ils ont la canne na tangwa na kala na kinambo kana biso bah course à vélo ils ont car au salam na mingi ils ont au salam na sur les kines limitées t'es na boulevard du 30 juin ezaka na ba cycliste moko me ba kombo na otanga mibale o ba yebana ki mingi moko ezaki komone ba obenga guti mususu na ebisusu vie moko bo manzambi bazalaka ba cycliste a l'époque on ba coureur na seba hein ba cycliste ba yebana ki kosakana te okomona manzambi liboso yiwana ba seba bazo benda na bazo kindi bato bazo beta kama boko aguti wana aguti azani kana sima aguti azani kana sima okumuna manzambi akati si pepe na poste ba komuna poste wana pa baluki bato abisi fini aguti lelo aguti apoli mena ebisi yo tango bako kota nzela ya poste wana aguti sikoyo apelisi Maman Seka, makile le komata. Aguti na suka nana wongane aguti. Malgré ba manzambi, ba seba, ba viole, ba zaki makasi, me pamba, suka nango aguti. Yango to zako kene Maman Seka. Noko ton etani, bato yonyoso, bazo ki mambango, talaka kaka. Ba betele, nana betele bisote, me bato, ba betele tiseke di maboko mingi, pera demokrasi, ye. Au moins tant que tu n'as pas posté, wapi tshisekedi. Wapi ye. Ba tshisekedi wa ba vie wanda donc bangolo so ba F Bazaiba sokozo la dabiso na pokwa lelo. Ye bango te okotika na kurso bokotika la bino nyonso sima. Mais bango ba quand même kotika sima na bango za ko koma quand même ti na si ba ko si sa course. Bino bokokende boloko. Congolais eza makambute ko boye anarchie. Biso avant même justice et ça la makambu soko tozana la chance to kozwa bino justice et kozwa bino et ça mbisi bino mais nazali na keli kia te justice a kozwa tanga kosambisa bino te po bano bazo mona pasi wo zo bobisa mikolo nyonso bano yo bozo bomba mama bozo bobisa mikolo nyonso po na ba poste na bino bango bakolia bino avant biso to koma Mukolo ango bakolia bino ba madame Eve Bazaiba bakino ana kabozo sakana bango lelo na bato ba yaka otira bino mikro ana kakobazo tia bino mikro bozo pesa masolo na ba ya ba nani ya ba petit mbongo bakolia bino avant biso to koma justice zo makamu na bino amaboko malgré biloko lokola na bi lelo oyo ole akoyoka kolobela kobeta to masolo ezanga tina wana bozo element ya ndeko na biso luzolo tango apesa ki ba critère na ye un gars amona kutana na monsieur Noreng Banda te ba pesa na mbote te ba yebana ki te eloko moko te ayoka kaika azolanda ye na masolo na ye atika ko ya na makambo a pare kwa ta mokolo moko te tango azosala interview na ye wana ben asali ba critère na ye atangi ba critère zomi abina ba critère o zomi to ma nini na mapona mi o zomi soki moto akokisi yango nde akokuzala mokonzi pa konza mboka na biso zaire
journaliste azala ki kosala ya ye interview to mopanzi sangwana a komi ne siko ya bemiye a pesa ye ba kombo ya bato mitano mende kona biso akoya kutu kopesa mitano te a pesa bien misato pamba bi na koki kopesa ka misato journaliste a forcé memeli ba kombo e mususu ebele ebele ya lobi te ngai na yaki na misato mlokolo o baksi bakisa mais tang ba tangeli ye kombo la mutu lokola monsieur Tshisekedi avandi ti abinazana estime mingi to nazana bolingo respect mingi botosi mingi na tata wana pona ba raison na ngai moko personnel mais tata wana kokusi akoko kubate la mboka te akoki kozala tata ya famille et pe te tata ya famille to bi famille oya yete tozo ba dans famille nation mboka na biso akoki kosi bango ta za la tata asangisa biso nso bana kolongwa Équateur okiti na ba Congo ba Ndundu de deux Kasai Shaba okivu na Ozaï akokite apesi ba kite alobi est-ce ka koza la garant la constitution te pona ni po ye akokoloba na ona tongo te akoka libutu pasi na pokwa ye wana abaluki abando tambula na ndenge mususu akoko lobana on lelote nga na lingi yo na midi 5 abina linga kaote donc mutu moko aza mutu moko bakosa le confiance te moto yo bino poza kuna mbaba eve bazai babozo vanda na ye bolobite ye mopozan mwana bopese koma mwana mboka kamere me tang batangeli ye kamere ndeko na biso luzolo avandi kimia lobi asekina useka po d'abord azaki butu ya ye mtapesa ki ete kati ya kombo wana ndeko na biso journaliste ya mopanzi sangu na memeli ye kombo wana ba ye kotiela ye oya suko bino boza kobundela o bazongisa ye na mboka kozonga mboka Moïse Katumbi o ayebani sonario un aventurier ya zambien aya na mboka na biso asalisa ndeko na biso luzolo alobi na kozala vraiment na koloba na solo mino na mawa yikututo botchaye même pas donc pona mawa olina pese 0 be moins 1 na ko pesa ta 1 kaka pona kozala kaka kolakia moi un peu courtois mais tina moko te tina kutanga ite mais tala un congolais moko asadeli bino pla ya ndenge wana lakisi bino tala ndenge mboka na biso esengeli tambola na bato lokola ya bato ya ndenge boye abi moto na tangi misono ngbanda na tie likolo bokotie kutu bem to distance entre ye na bato na tangi misoso misato wana to tangi misoso eza tellement musika lokola ndenge ezalaka esika sanze ezaka kuna na espace na biso wana mabele musika olie bolanda analyse wana boloba ndeko na biso asali analyse boye biso pe to tambola to tala biso mitwe tambola to tambola non boza koya kozwa kaka putulu e ba bwa ki wana balobi ba kope se même pas 0 moins 1 yende bino bolingia zongo na mboka kamba bino finalement kogolo za taba ozali me ozanini nalbite nyama nini wazaka boye nyama nini oyo oyo nyama ndenge nini tala omoni na biloko mingi tolobaka tokoma mitu na biso esalaka pe to vandaka tamusu tokoyeba makamneso bato so asaloba bino bato pariko boza matata pona nini boye biso nde tozali awa ko bundo toza kobunda echanger biso mitema te ke tokomi o tokomi bato toyini bato tosala makamu mabe maloba na biso ndenge ezokende ezolakisa ke tokoboma batu tokosala tokonyonga batu tokosala boyeboye don biso tolingi mboka ebongama nazozongisa maloba ya mamosika me nangi naloba likambo oyo omoni scorpion tata moko ayaki azwi amoni scorpion moko ekwei na mai bongo scorpion yango ezolingi vraiment ma ezokota ye na monoko po akufa aye po azwa scorpion abimisa yango boye azalaki ye na
mutu lukwa tuluwa mutu mwako ye kulisa misala azaki na ye. Bongo tango Scorpio na kwe na mwende Scorpio na zuko kubimate, tata wana chelo boko po abimisa Scorpio, tango wako simba Scorpio po abimise boe, Scorpio asuye, abwaki ya lisusu azongi na mai. Scorpio lingia kote lisusu na mai boe, papa, asimbi ya po abimise su Scorpio asuye lisusu. Moto no yao laksa musala atali ya bibe, di, yo mkonzi, pona nino za kuzwa, tango na yao kubebisa, olinga kubise, loko za kulinge suwa yue boma yo. Pona nino za salango. Mkonzi na lubi, tala. Omoni Scorpio, musala na ye, nature na ye, ndenge basala ye, eza obe, ifuwa suwaka. Elo kwa zakalan, soko mwe, musala ne angowana. Azana, nature neza kubye kuswa. Mengai, nature nange zaayi kusalisa. Don, na koko shanje te nature nangana koma lukwa yepo, na kukoma rape kuswa. Ye aswa kapo nature nange, mengai nature nange zaayi kusalisa. Azwi likasa, atie na mai, Scorpio amatina likasa, pe Scorpio ayeko bima, abikisi Scorpio wana. Lite ya nini za wana. Mesi onore mbanda, nature na ye ezali kosalisa. Tango alobaka wana tazo kuhuluba mediokrite ya klasi politiki. Tango alobaka makambo itali mapinga na biso ba genero, ba ofisye superior, ba kota na bango na kuhiba na kindumba. Tango alobaka makambo itali o nyoso bakoma bakolabo misala bako sala ya mabe pona kubumbisa bandeko na bango. Elingi kolobateke ye pe azwi nature o ya batu wana to azwi misala ya batu wana akopie peke. Ye pe soka azwi pouvoir. Bino ngape da kuya kuboma. Bino asala bino ndeye mongo. Te. Ye. Bino nde chaque fois zon ngape misa bino na mai. Boko swa ka ye. Boba ni ko swa yemba laboni. Batu luka babo kechu ba fingi. Ba nan. Ba tebe ko finga ko swa. Mbala nyo sa zon ngape misa bino na mai. Ba militaire ya force ameze wa. Ka ko swa ye. Mbala nyoso akolinga sala bino wa politisien po ailbi to sala boye election to lingi ango tete bite mboka na biso kobana male election tete singete obunda me bo tie makelele ayei po asalisa abikisi me mese Tshisekedi na bato olinga kanamba se abongisela ki esika po ba beta ye penza nani nguba kuda na nani na nani na kisasa kufa mese no yengba na interveni abibisi na mai. Nature na ye eze ya kubobate, nature na ye zali ya kusalisa. Yango wana, a chaque fois, problème ezalaka, atzwaka likasa, atyepo ya bino boswaka. Koswa na bino eza na vene mortel ya kuboma, eza na ndikila. Azwaka likasa atye na mai, bino obimi, po ayebi bozaba ndeko na ye. Me lite ya oa zaka pesa kabino eza nite, moto bino boko bate la malgenga na zako misabido na likasa, akobo. Mabino, po nature na ye ezali ya koboma. Scorpio musane koswa, akoswa. Hippolyte kaname na ba Rwanda ba tuti power, nyonso. Musanda bango eza bazaba Scorpio koswa, ba koswa bino boko kufa. Me nature ya mission no yonga na tanga lobaka na bino, ezali pona abikisa bino, yango achaka likasa na mai, po bobima. Me mokolo mosu ezali, akotambola nzela. Pe bino, boko zinda na mai, eko za suka na bino. Maman, c'est qu'on a na maloba ou na zon maloba. En tout cas, Papa Jerry, na ba matete na yo oyo, na matete na yo yo, oyebi na kanisi, na botsani, oyebi motumoko azalaka koleka na television, azalaka kovandi sabana na boyo. Grand-père raconte. Voilà. Nani yo. So ki kombo na ye wana na iba ka susute. Kombo na ye. Oyebi tango zo pesku. Na ibi so kombo na ye te. Ndi kombo na ye. Abi kombo yango wana. Oyebi bana bazaka ko vanda tango za ko loba na bango bana bazako. Kote lo kambandia ye. Kombo ne lo kambandia ye. Ah. Bana bazako landa ndenge biseso yo pesi ezali pasi akanjeri eza mawa nakanisi bakuluto bakolanda bawe balingi mboka na bango
bo balingi ndeko na bango president Honoré Nganda akoningisa moto ali bwani obano bazali nango tala tengo pesi lisese wana na kozonga papa tongo tani avana pesa na ono maloba na onabosa na nabosa na esiko yote oyo papa nanga lobi na kanisi tangu tozolo batango nyonso bato ya mayele lopoto na monoko bazena bomoto te to bazena bomoto basala kako ndaki sali kambo uti koloba makambo ndeko na biso luzolo oyo moto ya salaki ye ba interview wana bien journaliste wana epesa kingama ya miso ekitaki epesa kingama wa Natali ye pena na miso boy Natali na bomoto boy nabi bobangi to bomoto to eloko nini nini eloko nini eza kosala bandeko na biso Fatima Lolendo eza kosala biso pona nini yo yebi moto lokola oyebi malamu vitara kamerera zali mwana mpoka te oyebi Moïse Katumbi zali mwana mpoka te koma yo ke na kopti a liste ya bato ono pa pe sandaki sa koki kozala boyo oyebi esalaki nga motema pasi metala tango azongi lisusu na sima akomi koloba ndenge nini moto oyo na tango bazalaka na pouvoire president Honoré Nganda azalaka na mobutu bango nde bapesaka Museveni pouvoir lelo Museveni yo nazali na pouvoir lelo Museveni bango na bazako sa biso makamu na mboka na biso est-ce que tokoki ko bato bako moto na tunaki est-ce que akoki pe kobongisa mboka to na bosani esiko wana mutuno ya tunaki pona papa Nganda botala esika na yite soki papa papa tongo papa jeli olanda na bosani esika na po osembolisa bandeko nanga soko landa ki mutuno ano ye papa makai tongo etani si si atunaki alobi abi mutu oyo le azalaki wana esengelaka kingela mboka me atie mutu lokola Museveni batiaki na pouvoir bango batu batiaki na pouvoir lero yazo ya yemo kengeli ye flik munene akboni te ndenge nini bakoti bayaki kokota na mboka na biso bon muta ndenge na boya kote mo konzi eske akobona suki mbala simba to zoya li susu boya kobomba eske akomona muta ndenge na vraiment boku kote aya za la penda na mutu a mboka pema papa jeli nako danga tongo itani eske mutu na wana soko sosongi yango mandiko na biso bako babi bazali mandiko na biso bako mundela mboka est ce que bazako mundela na biso njela moko est ce que yo mopaya muguna atande kuna sala ki mabeso koko bimisa mabe ande kono libanda papa Nganda le kaka alobaka na ndenge batiaka Museveni toyo kaka ndenge mboke tambolaka biloko na biso to biso to zena biloko ebele njela mosusu ezaita msu mukakatano ta msusu batiaki wana azalaki na mukakatano tika to tia ndeko na biso yo poto zwa mwaye ya njela wana biloko na biso ebimaka to mono kwa France na Belgique to lo banano batata na ngai to tsonga nanu siko po bandeko na biso eza kopesa motema pasi na lolenge oyo biso toza kopesa ba bapaya moto tozo pesa bango mapeka tozo matisa bango tango bako yoka ka ba mituna ya ndenge oyo bango bakozonga ndenge bia bongo biso bapaya biso ba okipa to se kutu bandeko na bango te ne bandeko na bango penja moko ntoka nde baboma bango bango nde ba check moto na kwa bomaka bango na kozonga na esika na ningi na loba ye tata na ndenga lobaki journaliste wana na kombo na pona tanga kombo leo pesa nga motema pasi pasi penza tumona ka na poto eske na poto abo pom nini banane zalaka mange zalaka avoke zalaka e utaka wapi te utaka na boka na biso na Afrika
biloko ne kota ko ndenge nini te boyoka ni ndenge bayoka naka biloko utaka na France yaka na Belgique yoka se ko azika ka be kuna bazoka bemba moko ekotika na mboka bemba bakoti sikaka ba ekoteka te bavana kana mesa bayoka na ndenge bako bako sala ko pesa na babiloko ye kindakuno ye ko yakuna soki papa ngbanda na mobutu batiaki Museveni bayebaki motema na ye te bayebaki makanisi ya kozana ngo na kati ya motema na ye te meme mwana oyo oboti ye oboti mwana oboti motema na ye te president Mobutu na papa ngbanda basalaki mpona mpona ekonomi na biso kitoluka nzela ya mokuse tamsu dwane kozala cher te totia ye ndenge toyokani mpo biloko na biso elekaka kuna amema ngambo mpona nini biso bandeko na biso tozali boyo bokundulaka makambo ye boza kopesa bato wana boza kopesa bango bamayele na ba multinational na comité international baza komona bike tala mpe oza kokenda kosala komekanisa kotia ndakisa na okipa na mwana mboka episaninga pasi na motema nationaliste wana yango tokosenga na pareko lisese oyo papa na biso papa na biso génie asali ese lisese moko episinga motema mawa basi president Honoré Ngbanda aza kosala nyonso kofinga komama mbala na mbala kaka bato wana me amikitisaka okomona ye na bango okomona oza kosala ba intervi kaka leki bandeko leki bandeko leki bandeko vraiment mitema mabe otozali na yango mpona nini ngai epesi nga motema pasi na likambo wana journaliste wana ndenge alobaki kotuna ndeko na biso luzolo okakoswa ndeko na nga luzolo toza na bolingo ndenge oyo ozali na yango ya mboka na yo oza koloba polele oza kotia polele oza koloba bawana bazali bana mboka te nakoki kotia ndaki okokotiela nga na bango ndakisa te biso tozoluka nde biso bapesa nga baexemple ya bana mboka nde naloba bi mwana mboka oyo azali bolokola Tshisekedi lokola bamama bazali bo bakomi Liboma bakomi hawu oyo papa na biso jeli abuti koloba wi yabana azaka na mawa ya bandeko na ye te kobwana ndenge alobi yango bakendaka te tala ndenge batombokaka nyonso ki babwati yo libanda okosilika mpona nini kaka bana mboko bakolandaka bango na bavideo soki bayebi kokima te bango kaka nde bakokanga bango bakotumba bango bana mboka nde kaka bango bakosilana na bango baza na bashanse mpo bakima eza mpasi mingi botala lolenge ya bandeko Moïse Katumbi akomi lokola soki nani mpe bayebi bie basayebisi bango mi Moïse Katumbi azimwana mboka te boza kolobela makambo ya mboka ya bino ya bana mboka 100% boza kokamata monguna mpe boza kotia na kati bopesa ndakisa bapesa mpe ndakisa mwana mboka eske mopaya kobongisela yo mboka mopaya kokombela yo ndako mopaya kokoki kosaya eloko moko boni tokomi wapi bandeko na ngai tobanda lisusu na mpula oyo lisusu tokanisika kutu bakobosa na bakombo ya batona journaliste journaliste oyo bioze mpenza journaliste mpenza ezali pasi ya eza mawa bokoki journaliste yango bino boza koluka yango oyo bokotuta nango tolo oyo bona lolenge soki mboka esikwami mpe bakamata batia yo journaliste mpo okosala bombe monene mokola mosusu sokozela motuna te vanta combien de fois tata na biso alekaka mbala moko so bolobi likambo eza okoa ya kotengama ye moko alekaka yaka kosembola aboyaka te alobaka wi mais na koexplike bino ndenge ezalaki ekoma na bino na moto na bino atia Museveni ye atiaki Museveni batiaki Museveni eske bango bayebaki motema ya Museveni ke Museveni akobalukela biso mpona nini boye bandeko na ngai
Amos se kali kambango pe ye moko mokonzinda abimisa. Soka fungula kane monokone te alubaka. Yibango nyoso ba, ba panzisango nyoso lo kutao. Bangaba yibango. Si ye moko mtaluba. Soka zaka likama mabe. Alingawa ya mbanda alubela alubango. Amiti likonga ye moko. Amiti likonga ye moko. Bato bako kosa bino boko bete la bango mbunda. Muto ya kulubaya bino pole le verite makamde ze pobo zomarele. Na bambule koya na bababababa mibwe koya kuna ye wana komi mutu boso waka emi kolonyoso wa kongole mawa mingi tabakuto wazana mwa maele tabazana mwa maele ila pasi mingi papa jeli papa nanga tongo etani olimbisa kandele ki mingi na pesi yo maluba papa tongo etani merci merci ba waneza kolere normal hein. Donc, na transmettre nos gérés, ba mbote merci mingi ndengoye, et puis na komela ki yo pota le langa mwa ba, ba, ba kokoso na zozo wa mikolo yo. Mbote mingi na yo moko mama moseka, limbaya, na libota mo bimba, la dame de fer, koza na kanda mingi te foto za kawa kalme po, mwone tozo kwa analiza ango, nos gérés a lobi ke, mboka na biso soko zongo na journaliste, yo moko lobi journaliste, na katia mutu na ye, a intégré deja ba Rwanda na mboka. Ndenge nini na balangaji pa koma nango, mwana mboka Francis Kalombo, mwana mboka Hippolyte Kabangi, rais, na zoba oyu babengi wechi wana mutu loko la Bitakwira, Bitakwira oyu alobiye akotika la ministre, bango na bambikai, loko bango na sotu baza kote o, bango ba na manyeba, me manyeba ngo oyu, kotisa ba matata mponyo, dok manyeba koma nango paswara ya ba Rwanda. Bangone sotu o, bada manyemi. Noko ezali son ina mawa. Mbote mingi na mawa moseka, mbote mingi na yananga salama libota mbimba, mbote mingi na Sandra, mbote mingi na noko na pso docteur Robert Anka, na singi epe bolimbi sipona jeudi ou lekaki. Problem wana erez ma mawa moseka monyango, na epsi dina komeli noko jiri, mkoto kotala poto bongi sango. Mbote mingi na docteur Dodoni, tozo komo na epete, azonga, mbote mingi na président Makenko, président Makenko, azara ke mission même na rim, na rim zo kubulu, donc, il faut tout ça la mission pour ipe sa kakanda, sinon kola la balabote. Mbote mingi na noko na biso komanda wa boshi, lelo lo baki nanga wokota, me lelo na mei wokota sa yopo, nga mwebo kote zate po, izo kimisa bino di bala. Nok mbote mingi po tuzulu kwa batipa na kifu bako so la psoli so ninyo ba chile pso manyema ikoma bazi ya ba wande fizi jirelo ikome kunda plas ya moto ba bengi chef koutumye o ba bengi Rafael Roberwa o roboye kwa ba komisye ministre ya decentralizasyon ministre ya ba institisyon donk akata ba province lelo Roberwa lobi plan d'attaque na e ce qui va pécher ministère de décentralisation à côté là d'abord na ba 26 problèmes à côté là ba analyse audit à côté là ce qui m'a ramené les autres ça m'a dit toko ce qui ba province en gros et comme viable à côté là 26 problèmes d'ennemis toi que ça là pour nous partager ba côté un bon quoi l'état mais ba Rwanda azo ko ya kolobela biso makamba ba province ya mboka na biso azo ko kata vraiment ezali soni na ma. Et puis ma kambo o na notakia non na sisi ko mbote te mbote mingi na noko na biso prophète na biso Benoni mbote mingi na noko na ngai Fulgence to zoluka o Fulgence ko mimo kondi kuna na Maghreb foko ya ko bana radio mbote mingi na noko na biso nyoso balanda ka biso non mbote mingi surtout na kuluta na biso kuluta no ngai banda ye mtu batutu bazo ko tuna ngai ba finga kangai ba mikolonyo so mwana ibu nga ba finga nga na Facebook me batango ba finga ngai mais ba tira nga ka camarade na bango donc ko finga wana ko finga mono kwa moto za mbelite donc bo finga ndenge bolembi bo lemba bino mo na mafinga mais vérité ndem to eyaka lelo mama mo se ka betel solo a Kalev bazo longola e na ki mokondi ane. Donc, Kalev azo koma conseiller spécial en matière de sécurité ya mwana ndeki. Kalev azo sala na e pona mwana ndeki. Donc, eza wakula mende aza porte-parole personnel ya kanambi. Donc, bazo sala na bango pona kongote. Bazo sala na bango pona mabumu na bango. Yango zo kumona neti ba impose bango. Mwano babegi badi banga mabumu se kapite lisona. Me badi banga lobi ye akoki kolongwa te paske
amoni teke na constitution na biso esika balobike soki ba nomé yo premier ministre na équipe non mobimba au démissionner pour tika la bate poste. Donc et pas la bango mbo a simbo nyo surtout a 150 20 millions de dollars a 150 1 million de dollars par chaque ministre baza 67 or na caisse à l'état na banque centrale congolaise mbongo ezalité. Donc ye moko ba di ba balobi mbongo ezalité bazo zela mokondi na bango apesa bango mbongo pour na ko faire tourner ba voter kaka 500 millions 500 000 dollars pour na komeka ko faire tourner ba ministère 67 ministres na ba vice ministres na banani donc ezali soni na ma donc eza ko kamwa eza sous makamba ko kamwa te na oyo balobi ke kulutu lelo yo moto ba bengi ye na combat Olivier Kamituta confirme que vu le combat de notre papa Tshisekedi pendant 32 ans Tshisekedi a combat ngonga na mona kangote 32 ans Tshisekedi ye moko Tshisekedi déjà za moto moko fa ke de CPI na ndenga tinda papa na kubaboma batu baboma anani batu baboma kimba batu baboma ki papa na so Lumumba Tshisekedi azaki na kati moto benga ka Lumumba krapo ezaka Tshisekedi moto tinda ka le colis va arriver batinda ki yango na à Katanga, Zaki Tshisekedi. Donc 32 ans à lutte naé, Montasera biso ba benga ka manifeste de l'antelé. Motabe bi sa et tumba même à papa Mobutu Zaki Tshisekedi. Motatira ki e ba idéologie ya ozana kati ya libumu, ozana kati ya impère, moto boy na boy, Isaïe. Donc ce qui bazou benga yo mo kondia komba père de la nation, père de la démocratie. Quelle démocratie? Tshisekedi banda zala azwa ki bo kondina ya président ya IDPS, sikoyo soki 40 ans kakayi. Donc, Moutomsou a raté. Démocratie en gros, bizalini, il faut la kisa bizalini. Et puis, na yoki sous liste, c'est un no congélé, qui est comme il y a scorpion. Mais, par contre, il y a un scorpion. Ça veut dire que, bako boma biso, bako sala biso ndenge balingi, lobi kaka biso, oh non, tout tikaye kaka sala. Tala moutou loko la zobo yo, wetch, wetch a zolo ba, ah, vous savez, si na français pour tout mon boulot, na lingala mon boulot, oui, si vous savez, si Kabila partait, on va regretter Kabila comme maintenant au Congo, on est en train de regretter mon boulot. Aujourd'hui, on a déjà que, et là, on a fait un tour, on a fait un tour, pour éviter que Mboka na biso, tout ça, on a occupation. Maintenant, il y a quoi que le balabiso, que Mboka est occupé par Bapaya, armée, institutions civiles, militaires, télévision, nyoso, na babi mikate a wende, na ba tuba salaka na wende, ba on nyoso tuba wende. Congo, ils allaient pays, oyo, ba agent, ba ça partout. Ça veut dire que na Congo, soko kosoli kaka, moto retourne au kosoli ponani. Soka lobi ka kosoli pona politique, au moins kaka lobi na butu butu. Donc, Congo, comment Mboka ya butu, ba eko kanga bino na butu, kaka na butu. Donc, soko avant que tu bêtes sur la Congo, et la journaliste nous zolo. A sa l'émission qui tombe. Puisqu'à l'objet, bon, papa wana ba bengi réparateur, on son réparateur, ba bingi, on ba matrice, ba maman, bo yena bo. Donc, yé moko albi ki yako yko za la présidente, puisque a continue msa ne ako réparer, na la ki sabato. A la, yé za moto scientifique, a la ki sabana, ndekini mba réparer. Biso toza na posa ba na ba kola, toza na posa ba na biso ba koma ko réparer, ba mote, avant ba na kopi réparer ba, et loko ni ne salamaki, ba wande ba koti. Tous les jours ba soko bon, tous les jours ba zolo ba mou le soucité. Kuna, primature, ma pessi IDPS. Tiens, bon, primature, ma kamati, ce qui conseille de suivi. Y a un abisso à la Bazaïba. Yé a zoko bunda, pour yé a yébi, kouloutou na yé, tseke, n'denge ba, na ba match na bongo a boutou boutou. Bazaïba yébi ma solo nyon se zoleka, bambongo bazui, Bazaïba yébi. Mais, Bazaïba zolo ba ke, kambola yé to kabola. To kabola. Yango zongo neza li kambo yo, moto a yebi pe bango bien, ezali yo tozo benga kameleon. Tande nga zo tourne bango. Tande nga zo tourne bango. Le lo yo, a zongi suko yo, le vie Tshisekedi, il représente tout pour notre pays, nous avons besoin de son intelligence. A komiko flatte bango. Kaka kameleon wa. Don boka wane zana posa, to soko la yango. Doko, oye bal baka ke, klas politiki nyo sofo ikele. Siko bazo wye le ba poste, parce que maman alobi yo yé Tshisekedi alobi ceux qui pourront ça la premier ministre na bino pesa nga ba liste nga na pona mais botcha mwana nga na katite yé moko ayebi puisque ezali les autres sont côté jour J plus 19 to comme na 19 jour banda les 19 ça veut dire que ba ebi ki ba on ba le pi ba pesi 1 an donc mwana na ye soka lobi azo ba kondi
a déjà aidé Moussalate et puis a comme Melawana Tepo et que ça la benda bika pona yé na clan na yé yamba le biki na moana nga okende kunate bino bimbi pona entre bino yé azoko bunga moana na yé po azoko bunda na yé susute papa a komi na 80 souki 3 ans souki 4 ans tu yé bakate po yé ba koma ka vert il est né vert 1932 vert kuna. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Tango wana tepi. Ya kutana kana mubutu. Albiyo mubutu alikake na deza. Mais, bon. Tango wakutana mubutu. Ya zaka na ajini. Wakutana na ajini. Ya pe asa mubutu zaka na ajini. Eske aji wane zaki ya soro. Wane mwane toko tana ba konfini wanate. Lelo mubaki. Bazoko lingacha mubaki primiti. Mubaki ya zaka bazi ya masolo avantaka 2 ans. Ti lelo mubaka lobakate. Tela masolo yo ya ila mateba. Telo baka ngoli susute. Tera 450 Congolais bakundi bango le boulou moko lokola ba mbwa to bakango le susté siko to komikaka oh ti lomba bimi na télévision ah to sepele mingia to zui déjà primature donc siko yo to sala conseil de suivi na katia eloko ba bengi yango bible yamboka na constitution conseil de suivi zarate moto azali illégal illégitime illégal donc ba vota été illégitime donc mandat est si là le 19 au union se sous ça les gens ont la cadre illégalité. Ce qui tous avaient des politiciens en sort, ben d'abord pas que non, ma camionne se trouve au bas, basat, ils avaient des députés, ils avaient des gouverneurs, ils avaient, ben on a surtout mandat à Bangou et Sila. Et pour qu'on y parle, bah t'es qu'un beau que ça dit occupé. Et puis Moïse Katumbi. Aiko on est dans la dimanche, aiko mototo, y est toi salim mototo, la bisote, asa papa naie, asa juif déjà, tout tout qui est dans malais, maman naie zambien, awa zali na Zambie. Azo beta masolo na ye, o azo kozongo apwa zola mazembe, sou 5e koupe. Eske biso tozo ko konfondre match, yango moni noko jerabi. Tala bako mi koloba ba langaj, ya ba gourba, koloba ba langaj, loko la moto azele ki wana kambinga, ba bwa ki li banda, peti wana, oh nga, moi je vais 9 ans, je suis ministre, eh, tout ça, tout ça. Men lelo, ba bwa ki li banda. Ozo mona te tozo ko tambo la boui, ezali foti na biso. Yango tambo koki, to si, to sangana. Le quoi la bateau mingi ba komi kozonga pa kuluto no ngwe et cela bateau était pèse mingi ba komi kobeta ba porte on no konde ni na ko sala kuna kutana na ise kene na pare ko on no konde ni na ko iko sala na ise pa tout terre bana za pour ça zo mo lien mo ko pare ko na bia tala adresse a pare Congo elle ben ba kuna donc tango ke ba kongole ba so landa biso mingi na ba na YouTube bolanda biso boye bol zo kota na sima kuluto na biso on avait kwanta toko sala refondation po mama toko kikotia susu elikia na moto moko asali na ba Rwanda pendant 20 ans ils en opposition ils en akati ba komi na bazali lokola ba mbuma o epoli soko tia ngona ba mbuma o butu ko buka manga lobby manga nyoso e ko sala kopolo tala wana mboka na biso na France awa ba to bazwa ki kaka ba tenga ka bango ba canard sauvage ba canard sauvage wana ba contamina ki ba canard na bango. Mais la France va lobby. Et si quand il y a surtout le canard sauvage et qui na Russie, hein, et il y a une contaminé par une fièvre à grippe ou à navire, lobby. Et si quand il y a surtout au Toyoka qui est basé au Kamoko, Tokamati région Mopimba, le canard il y a sur Kobong. Basé pour moi 1 500 000 maman. 1 million. Na ba canard nous sous sur basali maladité. Lobby que et le coca a tout longo la suspicion. Tout longo la caca qui moto a tia elikia. Bango nyonso bakokufa l'état zozongisela bango mbongo po ba banda ba banda susu kosala ba élevage susu donc bakana nyonso tout ezala o baza bien mais kaka o parbi awe ekoyi na Manchester ekoyi awa na Birmingham ekoyi fato kana nyonso ba soso nyonso tout bagomi bango pourtant grippe aviaire wana ezwaka nango moto te ezwaka kaka ba bandeke wana ezwaka kaka bandeke mais bango balobi te po bato pala pa biso te ke o gripe utaka kuna to boma bango nyonso donc sikoyo basali perte mais bayebi ke lokumu na bango ekozonga mais biso na Congo tozala na lokumu te tosi tokitisi pantalon na basapatu na bashosete bawandi bazosala ndenge balingi soki tozalaka vraiment na moto moko kuna aloba ke no ngai Kabila nalingi ete manda na esili atika mboka nedi Frank Diom tala ndenge babeti 9-10 personnes bayeko beta beta ye azali azan nzoto susu malamu te kuna pe na kati ya hôpital kuna bazo tiela ye susu bandikila bazo tiela poison ikonyonso ti akende kokoma lokola kaka kutino ezali mawa na son nazongisi po maloba
mingi batata nanga e papa Jerry papa nanga tongo itani vraiment natoni na esengo mingi kona ku kuzana na bwanyo bozali na yango soki biso nyonso tozali bona kanisi batona nda basa pumbwa ki bango moko baninga bazela tambela te baninga bakanga bisaka na bango bakenda kasi bato baza kovandisa bango baza kumanga te kaka bana mboka bokomona kuna bazozala na sale kuna basana bato wana na kati batobeli makambo ya mboka te balobeli oyo bato kuna biso force commune esaki na 2015 awa eloko moko te balobeli kutata oyo ya lobi lobi te le 19 awa ya septembre oyo Tshisekedi wa Mulumba oyo bauti koloba bango moko gouvernement lobiki ale mama nanga na bosa na kite bandeko na ngai bino bato oyo bolekaka kofota loko minoko oyo bino bolobaka tango nyonso mokonzi akoleka koyebisa bino tala ezalaka bwateli bino mpe abwakeli bino abike makambo wana ya nini ya le 16 nini ya bakrete wana ya le 16 wana tala ndenge yango buku yango yango baji badukaka yango kombo na ngai ezali na kati te me lelo yo panzambi merci zambe kumisama tomona bato bakomaka tomona bato e bakingaka tomona bato basalaka video toza kozela bino Tshisekedi wana ko bayebi ye motabo bamumisaki bana mboka le 19 septembre le 19 décembre gouvernement kune lobike ale kaliboso na pisi dani na television asenga pardon na ba famille oyo ba weyo ba ye Tshisekedi wa Mulumba abomisi bango bandeko botala esika tozali kokenda na yoki ndenge papa mulumba ya Felix Tshilombo ndenge bouti koloba me bandeko bo to sosolote Tshisekedi wa Mulumba tango tozoba biti Tshisekedi ya Mulumba azalaka na dossier moko ya munene pa na baberge batandelaka ye yango soki balobike soko sei biso mosala oyo te tokobimisa likambo na miso ya bana mboka ebongo soki babengaki ye Tshisekedi moto azaka moto makasi Tshisekedi asalaki likambo oyo etala ndenge apusi mwana na ye na nini amatisi mwana na ye mbala moko kaka na mbula mibale oyo Tshilombo akomi moto ya IDPS tala ba poste oyo ya bakisi ye mbangu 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 tia ye kokoma penepene na ye bongo soki Tshisekedi wa Mulumba balobiki apona moto oyo akoma premier ministre atika kotia mwana na ye atia moto mosusu te ezali ye motabo ete tososolo bato wana bo batiaka bato na bango yoka si place ya premier ministre eutaka wapi eutaka kaka na bato oyo bakonjaka mboka na biso tango batiaki mozito eutaki kaka epa na bato wana balui michel nani Kizenga tango bakomona Kizenga bato bakobeta maboko abie mwana mboka batiaki Kizenga eumolaki te bati mozito bapesa ika makanisi ndenge wana po ba aumola lele bamoni ekomi ndenge baye kobimisa oyo bakobenga matata polo balobi bango bazalaka bayuma misu na bango ya kokangama ata kutu ndeko na bango akoleka koyebisa bango abike mwana mobali wana tuna songolo na tango tozalaka na zai azalaka ambasade ya Rwanda na mboka na biso botuna ye azali Rwanda koma yo congolais okenda oya isusu ambassadeur ya Rwanda na mboka na biso bayebi boponokaka moto na botia ye lokola yebi lo français ekomonono akosala mosala na biso bongo ya mbala oyo bango bandima Tshisekedi wa Mulumba bayeba Tshisekedi wa Mulumba ndenge touti komona ndenge papa na biso luzolo pa utaki koloba azali moto akoloba likambo na 12h05 abaluki bongo Tshisekedi wa Mulumba batika bi mwana na ye akoma premier ministre ezali kaka bato wana oyo batindaki nde babi te mpona bato mosu mwana na akoki kozala na place wana te tososola na place wana tososola na place wana kwanini batangaki ye liboso ozomona sika pasi ezali sikoyo katebe katoto katebe katoto atomboki ndenge nini akomi komisa makambo ifaleke bazwa ye yakina na CPI ye motabomisaka boyo bongo kale oyo katebe katoto tobetela pe bino maboko
tango bo kinaki kovana na cheval na bino tango bo kinaki kosaba makamu na bino tango bo yokanaki tango bo kinaki kogyomo to kinaki kopesa bambongo soki yo ndekono mo isi katumi soki pe muzaka bakunte kopeto yebi tengana lwa kango tango nyoso batona bayana lokuta makamu nyoso ya lokuta tango bo kinaki kopesa mbongo na ndungu ndungu na butu butu kune pa na diseke do amolumba mpo atombola ndeko na yo atekela ye idepese atekela ye ba umbu na ye bona bataka ba umbu ya idepese idepese nani tisekeli ataka ba umbu na ye bozala ka ba umbu ya nani tisekeli wa mungu bona ndega teki mine pana moise katumbu bomoni azimi solo milyon na milyon ateki bino bongo wana katebe katoto tambo kinaki kopesa mbongo pa tisekeli wa mungu boye bakita bi tisekeli wa mungu ba aboma bato ye moto atiaba babo mabandeko na biso batiaba ngo singa yende moto asinya po batinda nani papa na biso Lumumba na baki na katanga soki wapi yo oye baki ngo bango lelo ndoko bimisa biso to betela ya maboko poto babi yende moto oye ko yebisa biso bino nyonso bozali bauta ezala yo katebe katoto moisi katumbi kamitato moto yebi kaze melatre na mboka na biso ozali ndambo kokoma ka president na mboka na biso te na mbala o lokola mboka na biso ekomi na probleme minene boyo ezali abike ozala mopaya okoki kokoma ministre na mbala oyo biso bana mboka tokovote loi bakotuna yango batuna biso peuple poste mibale wana president premier ministre kozala kaka bana mboka 100% po oyo basali biso te tokondimaka lisusu te vraiment passe mingi papa Jerry na moni de kona makengo akoti na pesa na normal ba papa Jerry bon na pesa papa makengo te pesa ndi papa makengo akalo papa makengo na ebite soko landa ki biso libanda mama libio libanda te bolo banano pesa na kuti ka sikoyo to lobeli kaka na kolbani na kosimba nanu makamena bon tikana zo malo akumsa ya bolo bana banda bino wa tira papa Jerry aloba. Bon, merci, maman Sekana Kozong, si l'on a sous ma loba. Ma kambo, biso tozo staka nango. Bato moussousou, ba moni angope, pe babandi ko loba deja, nengi nifo ba banda ko bongi sapana, bango mbangu. Bango koutu ba zi moutu, loko la biso te, biso nereng banda waza ko loba biso polele, ako symbolisa biso ma kambo, nengi zaka. Tango etani kanga mikro. Ndengezo le kanangambo enemi. Bazwi chance wana te. Nengina lo mboka nini. Mboko babengi Libi. Ex-premier ministre na bango Mese Djibril. Oyo alongbaka juste a demisionaka juste avant baki ndeko. Bomina biso ndeko wana na kombo ya Kadhafi. Aleki na television tata wana batuni. Balobi ah. Bino bolo baka te, tatu azaka na moto mboka na bino Kadhafi azaki mabe, pasi, boke kosolo masolo na mindele kuna na Amerika. Siko yo ndenge nini, vina yo siko, mboka na ndenge nini, avandi ti albi, omoni, biso to senga ka bongo te, tolo baka kako toza, mboka na biso tulungi, batu kame ba vanda, biba liya malamu, mala june sabi te, na mboka na bino batu wazako liya malamu. Makamuni yo kenda kosolo kuna. Na okenda koteka mboka libanda. Bola nalika mwa malamu ya. Parce que bino baba kongole surtout bo kanisaka. Te bolamu ya kongole kouta libanda. Bola nalika mboye. Bola ndango bien. Ex-premier ministre ya nani fe Kadhafi. Aza koloba. Batune siko solution. Batu wakeneko solola na Maroc. Bakeko solola batu mboka na opo ba solola. Dege nini, masolo wana bukenda ki esimbite. Alobitala. Dialogo biso kiko sana na Maroc pona kubongisa Libi. Esimbite pona nini pona. Moto nyoswa kenda ki nakati ya dialogo wana. Batinda ki ye na bapaya. Ba Franse batindi ya bango moto. Ba Ameriki batindi ya bango moto. Ba Angle batindi ya bango moto. Ba Belge batindi ya bango moto. Donc, moto nyoswa kenda na dialogo wana mwana nyoswa ya mboko ya biso. Akendaki na ye ko represente ba paya. Yangwana le ba zongi na kati ya Libi,
olie makambwe bonga, bitumba susu ye mutunyo sa zuma ndo ki wakomi ko bunda le susu. Pona, ba intere ya batwa libanda. Alobi boye, bolanda malamu ya Kongole, bolanda, po papangwa nda sa alobi mingi, tika biso peto lo belabino lelo na pokwa lelo. Alobi li susu, mese Jibil alobi, po masolo na biso e bonga, dialogue obiso fotosala, elo kwa liboso fotosala ezali, to bongisa nanu arme na biso, yoka malamu, ya biso moko ya bana mboka, donc to zwa liboso mboka, to zwa malamu, to vandi biso na biso bana mboka, to bongisi, makambo na biso, na masolo, oye ko zala mupaya te, eko sala mapena libanda te, alobi eko eko sala malibanda te, masolo anafo sala manakati ya mboka na biso moko, bana mboka bavandi na table, wana desa tu vandi si arme ya malamu ya biso moko bana mboka. Po baza na arme, ba tuwa uteli bango libande, bele bele ba kote li bango baza kuna nakati ya mboka na bango, o baza kolobate, baza ba libyan loke, baza ba libyan te, ba ye baza kusala bango musala. Abi tango tu bongi si arme, tu vandi si mana si matable, tu bongi tu sololi. Babi bo, soko shiko bo sololi, e simbite, biyo na bino bana mboka, woko sala, bo, yo, solution na yo moni nini. Mese Jibi la zongi si boe. Abi soki to lobi na monoko. Na ndenge a kimia. Biso na biso. Me batu mususu walingi kaka koyoka te. Bazuma ndoki. Arme oyo ya bana mboka. Oye ko vanda wana se salami. Arme wana ifo e telema. Ifo e suki sa makamu na mboka. So, ah, bongo droit de l'homme. O bino wakende iko funde la Kadhafi na bipa ba Ameriken. Droit de l'homme ango o bayaki ko bomela ye boko seki. Siko droit de l'homme wana yo ko zosusu mando ki bonyata bande ko na bino abi awa tozolo makambu ya mutu te tozolo makambu ya mboka. Soki mutu moko alingi mboka na biso e panzane kufa libela e koma na maboko ya bapaya. Alors mutu wana il faut armer na biso e sala musala e si e sukula bango. E panza bango soki za moto ye moko e bomaye makamba droit de l'homme tukutala yango sima droit de l'homme ezalaka teke yo oteka mboka na wana za droit de l'homme te droit de l'homme elobi teke moto ozwa mbongo mindele po ya kusala buzoba na kati ya mboka na moko batuna me yo sala kindenge moko tabi biso to senga kandengwa na teme le bango baye baye ko boma tata wana kongolo yokia mboko yo ezaki kuto plus organisé que yabiso. Ba komi ne sika oyo biso to, bango ku bazangi mutu loko la président Mbanda, oya koya lobeli biso boy. Bango moko kaka eko ye basiko, bitangwa moni makamolike, ba yisa bango libération te, bazo libere bango contre dictature ya Kadhafi. Me makamo ba moni, ex-premier ministre ye moka zongi a lobi, il faut ba vanda na mesa men, moto moko te oyo akoya na mesa il faut ya azo representer ndenge ya biso zakarana moto moko ayé ba belge oka moto moko ayé la nationalité na ya koma lango double zairo belge hein ou bien congolo belge ayé azo lo makambo lui michel atindi ye aya koloba mususu auti asali 2 ans na kigali ayé ko lo makambo polo kagame alobeli ye aya koloba mususu avani na Kampala soki mbula boni aye kolobo makambo kagut Museveni alobeli ye po aloba mususu wuti na États-Unis Obama ye aye kolobo makambo Obama alobeli ye aloba donc bato avani na mesa na bapaya na bana mboka basangani me bango nyoso na bapaya na bana mboka baye kolobela makambo batindi bango na libanda baye koloba na mboka na bango te ndenge moko epa na biso tata ya lobby solution ezali nini liboso kozwa mboka na maboko tosali arme ya malamu ya makasi est-ce que masolo yango te papa ngwanda lobela biso te mboko ya biso election te makambo ya dialogue papa te jiri. Papa ngwanda salo ba yango te mais oui yango na zoloba aloba yango nyoso te soki bozwi arme ya bino moko bovandisi yango nde boye kosala masolo ye babengi dialogue ya bino na bino bana mboka tango wana mutu soka yeo ba franse ba lobaki bo kangi etie na boloko. Awo eza makambo ba franse ba lobaki te. Eza makambo ya biso awo. Oh moni droit de l'homme lobi te. Droit de l'homme na yo tukusala ngo tukulubango sima. Lelo neke tuvandi oboi. Ifo moto nyoso aza kusala mabena mboka na biso akangama.
moto nso ateka kimboka il faut aller que na justice ba libyen ba yeko monango pri ba futi mawa mawa bango ba ni ko kene mbango mbango po bazonga na ebite soki tata wana altanga ki bukwa e missionnaire ngbandao soko pa landaka masope muta betelie masolo yo ndenga moni ya zaine abikuna tata moko komo na e missionnaire ngbanda e kuna tala makamba ko luba po na mboka na ebo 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 bino peso ke ninge bonga bosa la kaka boy po eza ebele ma musika eza na bate ebele oyo ba yoki discours ya mesengbanda ko leka congolais ba yoki pe ba kosalela ngo ko leka congolais oyo message ya ki destiné na ye mais eza papa lo... papa j'ai dit to moni de konabiso Cameroun na wana oyo nani shalonana tala makambo mwana mboka te tala ndenge alobeli yango azongese malo. Donc, osa komona te, situation na biso, eza lokwa nzambe ase apesi biso solution. Po bozo kine koluka ngomo sika, apesi biso moto moko mwana mboko ay masolo, abi yeyo, ame wabino na nzela. Me to moni ba skorpio ba leki telma mingi, tato bino benga kabosu benga, nga na tuna moto moko mama mosika, noko tongo etani bande ko balanda trofa W Radio TV Bosembo. Papa Makengo. Na tuna Congolais mo na tuni na bi yozo ganga wa IDPC de Tshisekedi père de la démocratie na bi yebi sanga mi balete eloko moko kaka oyo Tshisekedi asala pona obikisa Congo yebi sanga mais c'est le zolo kuta lobi azala ki na occasion le bakute na camarade na ye Mobutu na Nice occasion d'or azwa makamalo batala neto komi awa baloba lango so nzembo moko bimaka na Congo kuna tuzawa ko soki pesa mon passage pesa lexilanga makambu pomboke kene na mobulute na malembe to sala boye transition a pété yo ke kova na soki na gbadolite soki nini ngana zima makambu te ye wana ko bare ba constitution ko bare ma makambu webo na tuni nde kwa na ye eloko moko kakoyo tshiseke da sala pona bixa mboka abixa na yo mutoko loba po yo za libanda me baba za na kati kuna akomi ote omoni, bon, ye penza, a teleme laka Mobutu, nga Mobutu akufa akenda, nabi lobela biso leloyo, eloko nini asali. Bon, omoni, ndenge za wana penza, ba iba ki eleksyon nabi, me, ozo lobela ngate, nazo tu na yo, yebi sange loko asala. Asala nini? Eleksyon ata pukwa ko kenda ngo. Kanambe yo wana taksime, na kenda eleksyon nabi note. Ozo tange nange eleksyon loko asala, pukwa wana kanambe. Si, taksimen. Yo na ke election na binote. Hein? Yebi sanga eloko asala na kobikisa Congo. Eloko moko te. Eloko elobi na ngono kutempe soko mama musika muto to loba. Ba to IDPS ba barate bazali ba esclave ya Tshisekedi ateki bango po bazali nde ba sujet na ye. Akote kaka bango ndenge alingi. Te mokolo ba kofungula miso balobi awa esuki to suki. Nabia batu na tata wana otindaka mobake na Kigali asala 2 ans masoloni akenda kosolola ata moto moko afungula ka mono kote ata moto moko te mais soki moto yo ayebi masoloni a révélé yango a misi yango na polele alobi tala tato mobake batindaka pour masolo bobwe donc congolais tika makambo ya kifanatisme toyebisa minongo mbala na mbala tata wana si atondisi mbongo soki na libana so mbandaku kala mingi ta kokene na ye autiki na bana na ye mbongo na bango bino kokufa kokene boye tala mwana wana na moni na baba nini mwana moko kufa ki le 20 sur le 19 fois sur le 20 décembre na komo ceux qui wete mwana moko 25 ans ba zingi ma puta ya ba mama na bango ba pako ba tchelali se na libaya masa se zwa ki na mutu mais tu sais que dans na bana na ba vandi na kati ya ne le wana bango ba vandi bi ba ko lia buku la bon seka ba ko seka na bango to boko kufa boni ava bo fungula miso boye bate likambo eza likambo tu sais que lité likambo eleki na tu sais que di na batonyo seza likambo a mabele likambo a mabele merci mingi mama seka na zone si maloba ti mingi papa na nga jeri na vandi penda na sa ku mjote kotinga malili eza mawa soki biso nyo soto zala ki bo vraiment na to komi ndaba oyo ba kokufa te mwana na olobi ndazena na bomoi banani babumisi yangonga na lobi
banda na date yo bango ba kotoki na ma na masanu na bango neze masanu na seko kata ba sango kamata tisekedi l'assemblement bango nyonso wana banda bat ba banda kokufi zina mito na bango parce que bango ba pesi mopaya lisusu atikala mena kotuna bino ba teko na ngai ba mapinga ndeko na bino sabele libino ndeko na bino saibisi mino bomi bongisa soko to botelemite bakoboma bino bana na bino bakotikala bakokoma ba umbu potolo bana munoko na mboka tamsusu esclave esclave pesa kabino lokola eloko moko esua kabino te senge tu manda ko balingala baumbu bana na bino bakotikala baumbu pona komono ke mwana mobaya na tema lisusu abanda isuko le kaliboso na bino ba malambele mede baba nda kubuka kama mino kona mangolo kona mugonga ya kukosa kabana mpoka. Mapinga boyoki ndeko na bino ndenga uti kubelela. Mapinga boyoki lokola papa jeli auti koloba. Ndenge mpoko ya Kadhafi ndenge komi. Bakomi komono ke basaraki bobungi. Bango bakendela kinjela mosusu. Bango baprofita bi voilà. Esika komiso toko koto tobo makadhafi. Tala lokola mutasa kufaki lokolo ya biso president Norimba ne president Mobutu Bolimbisi eska kotelema kali susu Kadhafi akeya meme atabiki bakozwa mususu eska kozala lokola Kadhafi mweke moto ya zaki penepene na ye ubweko ya zena bolingo ya mboka lokola papa na biso president Norimbanda po biso espoir na biso ezali bana mboka mutakosa binote moto ya kotele misamboka wana. Moto ya kozongi sabolingo ya mboka wana. Moto ya bana nabisu babanda komela kamilike. Moto ya bana nabisu babanda kotanga. Moto ya kochia mapinga nabisu na makasi. Moto ya kopesa lokumu ya mboka nabisu kozonga lisusu. Bapa ya bako banga kwa yako kota na mboka nabisu. Bapa ya bako banga kwa yako kosa lisusu bana mboka. Eze na universite. Bako mandaka koteka na kata ba universite. Meme tango toko sukula mboka. Toko lo bana bakonji. Mopaya professeur mopaya ko yaka susu kotangisa kabana na biso te Paul akobomba makambo ya malamu ya mabia zako bimisa yango lokola basango babombe ya kabisa makambo na bible njoka ndie ba ndoki monene yako tokusenga na bino tokanga na bande ko tozina moto mosusu te toza kopesa ye mokongo oyo nzambe aponi ye oyo bakoko na bakoko na biso batelemisi ye oyo bapesi ye makasi ezali kaka president Norimbanda azali mi balemisa to te mutakosa te bandeko nzamba pesa ka puissance na moto moko mi balemisa to te na mboka moko botana ndenge ba prophète ndenge ya kala tiko ebimio bakoma ga prophète moko mi bambinga prophète botala na tango ya kala ndenge to yoka ka ba histoire ya ba prophète Jésus doke epana nani oya ya ba arabe nani kombo na ye Mohamed tozongi na oyo ba mususu ya mboko mususu na bosa ni kombo tozongi sika papa na biso Simo Kibango na kasi Simo Kibango azali chrétien bobosa na kayango bobosa na ka azali chrétien hein bobosa na kayango nde nzambe ayeko bimi kokotela ya ayeko bimisa ye bande kuna kai ezala na pouvoir. Nzambe apesa ka moto moko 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 mi bale misato te. Bomoni lokwa tiseke da bandi ango lokwa tuta kato. Esa boyoka kasoni te bino bato ya tiseke da mulumba. Boyoka kate kolubabike abundisa ka mobutu eh. Munda trandeza eh. Me boyoka kasoni te trandeza. Ilo wata papa jeli ya tuna ki moto na. Yebi sanga eloko nini asala bandana bambula wana. Eloko moko izalite. Toko tika laka na disku na ye ata moko te ya malamu te nyoso ka ya mabe tata wana. Bino mbufoto loko munoko bolo wakabi. Mbute mbaya kako pesa ye. Mbute mbaya kako pesa ye. Mbute kumaki ya kolembe. Lokula papa jiri ya uti kuluba. Mkumaka kolembe. Tango ya kina nyesi. Pona niya lubaki na ite abike. Ndeko nangaye.
ngana mwani mboka kuna soke nako soko miboyo mwaeza li tetika ngana bimamba la moko nosenga nako mapreme minise pona zwa mabe mboka te papa te papa papa jeri papa nanga matengo papa nanga tongo etani tisekedi ayeba pla ya ba rwande akokaki kondima pete bote na ndenga zaka kusola mobulu banani batemisa kie poisa na mobulu ya kasi mbala moko kaka Nanona sisi wana ba kote la kibiso wana soki nona kati ba misi mobulu kuna pe ba yeko kote la biso. Shene neza la kibanda kala. Tisekene za kina kacha makambo wana. Tisekene ya yebi makambo wana bie. Boye baka ndike papa mbanda lubaki. Miloko mi bale nga na tiaka na mutu na kubisa pete. Papa tiseke, papa mbanda ya lubaki na kokufa kana ango na kubisa kate. Bino mwono na kangolo kwa liseki. Tata wana. Bongo. Basa tiaka ena pla wana, haba luka isusa biyo, mbutu pesa ngayi, nosenga na za premier ministre po batona wakote la biso. Kona nini ye, admimaka abike, botika, botsala, bofungu la bangonche la, bazeba ndeko na biso, bako yako biki sa biso. Batona bangoma lobaka. Batona idepesi, balobaka. Eza pasi mingi. Vrema, papa nangayi, tongo etani papa nangayi, Jeli na toni na isengo mingi toke na papa na biso makengo papa makengo na kasi oyoki mwa muke muke oyo papa oyoki oyo papa na papa Jeli alobi toza ko baka sangisa sangisa na makaniso nyoso toyoki oyo na makambo ya ba mama bazaiba oyo ba ko baluka ba batisekedi wa mulumba ndeke bazoni ngabasa ba kuvenema na bango doke ya munde ka to uti ko lubano oyo papa na biso luzole oyo ba masol ba tu ba bazwaki na journaliste wana ndenge mbaza kusanganisa na bana mboka Moïse Katumbi na ba Vitala Kamerela kokotsa bango na kati soki kotia pe na ba vie omoni tango baza kotuna bongo ngai sala kangai ndokola na kufa kama yo motoka mata mwana mboka 100% ozwa mopayo ya koboma bandeko no ya kosasa bandeko no sangiso ba bindaki na batomiba ninwan eske bo mototo zani na ngote Merci, merci, maman, coupé sangai maloba. Na koti na ramoire et ta na ina marmorosala. Na kinemba on coupé sangai yomo kumbote maman limba musika dame de fer mbote mingi super flic mbote na no koto metani mbongo na mbote na papa Jerry papa Massé. Mbote na Robert Anka, mbote na Docteur Dodoni, mbote na Prophète Benoni, mbote na Commandant Louaboche, mbote na Mama Bena, Mama Gene, Mama Pierrette na Afrique du Sud, mbote na Eric Salongo, Kitofo à Père Double, mbote na Bala Pareko Mobimba, mbote na Bakontinio, surtout à Pareko, mbote na Nga Spéciale qui n'a pas à Papa Nourion, Wanda Nzamba Batela, Nzamba Batela, Nzamba Batela, Po makambo yo, musalo sali papa e mona ina misu. Kaka bazo bani bazo komplandri te. Nzamba peso makasi, po yo mto libere mboko yo. Oko libere mwa maya solo, ton elikia. Mbote na mamangwa na labana na bakoko. Mama moseka, dika mamboka na biso, eza kusala pasi mingi. Tango papa nore ya lubaka, Tous la classe politique était basée sur médiocre. Sur ma tombe, la ramou tout n'a c'est ma colo-licolo. Tu es bité. Pour le cinéma, où les yeux, quand on a beaucoup en abyssos, c'est que tu as l'air bien. Le loyo, comme si on a une campagne d'intoxication pour le banini, on parle en boca, on parle en bina, on parle en bina, on parle en koufaka, on parle en bongo, on parle en bina. Donc, je ne sais pas si je suis là. Oh, tu es là, je ne sais pas si je suis là. Est-ce que je suis là? Je ne sais pas si je suis là. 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 Mais je ne sais pas si je suis là. Mais je crie Oyo, crie Papa Ngwanda à Betty. Appelle Papa Ngwanda à Betty. Au sol, on a appelé Mogo organisé. Tout s'engage. Tous sangana pour la boucle d'abissé et comme il a danger moko, n'est mon papa de l'albaga. Et si ka place to lukaki, to zango banga, to koma, to komi yango.
Et tout comme il y a un peu de nini, ban en boca, baso, teki sa mboka, pour ne pas poster, pour ne pas bouger. Au numéro 1, Koko est limité, vieux Clément et Tien Tshisekedi. Papa, j'ai l'air tout le monde bien. A salle nini pour na Congo. A bundi salle Oye na moya ko finga, ako sisa kombu nuse bandeke ko finga, mbuto o mosrime, me mosrime zaye, mbuto atike ko tika mboka de. Ndenge nini yo lebi carton rouge, carton jaune, carton rouge. Digo carton rouge yone komi siko yo glisma. Nga la kamba ki ba, ba ndima rasimema, andima ke, ipoti kanambe, atika rasu inani. Po na nini? Mingi basa kwe bate, ke koko wana limete, asalye mbo wana ye, alpa jistifye mbo wana ye, alpia tika adatike la inane. Me koma voulez-vous comprendre ke yo president elu, yo mtabotele ki yo ma ponami, yo po prete ki serman, oya komi ki disanden wana, na ba contradiction, ono ba, mbalo mboyo kwa la société, Aza éligible était. Aza illégal. Quand on a discours, je fais confiance à la Cinco. Est-ce que Batman n'a pas peur? On a. Basso sous la gaïe ou basso sous la gaïe? Bah, fanatico, il n'a pas peur de ce qu'il dit. Le loyo, il m'a dit pour l'élé. Est-ce que Moutoumou a apprécié ma part de ce qu'il est faute? Au moins, il y a une IDPS. Oh, après, si papa, c'est ce qu'il faut, papa, à l'assemblement. Ah, tu as vu l'assemblement, salut ma belle, mais papa, on aurait, banda, banda, goloba, abunda raté, abima raté, banda, bagdiman abino. Papa, on aurait le bagasin à monopole en libérant Bogaté. Et puis, papa, on aurait à Zosala. Mais il y a beaucoup de traîtres. Il y a beaucoup de traîtres, Batmingo, trahir, papa honoré, va freiner le combat et la résistance. Et c'est la diaspora, et c'est la Batmassa qui est en boca. Bino Mokanisi, papa honoré, va qui tombe, et c'est tombé à l'insécurité. Vous croyez que beaucoup de gens, la mort, bonjour, boca. Parce que tout ce parole, c'est ma femme d'ici force dans la Katia Congo. Mais faut que tu aies tout ça la stratégie pour la rebenga la Bango. Mais bien, comme tu dis, il faut persiller. À combien de pourcents en cause de Goy? Moi, il m'a proposé un découvrement. Il n'y a pas dit Bangézali. Non, le long été. Tu quoi? À combien de ma taxation? Oh, vous pouvez s'en trois personnes, vous pouvez prendre là, oh, on a le retard premier ministre. Il est politique, non, mais à combien de mandat de cela qui a combien de. Et ça passe. Et ça passe. Parce que moi, le autre, le Congolais, belé, ma société, que Mboka na Bango, ils en a danger. Mboka na Bisso, ils en a danger. Parce que je vois le qui, maman, Moussika. Parce que je vois le qui. On a discours, le Bango, le Baka, à le Baki, que Batouana, parce que je vois que Moto est la Bango na Bisso, pour pas comprendre que Moto est la Congo. Misso, c'est pas Yébi, mais Yébi, on a négalé ce qui. Bazo mon apenza, est-ce que dans beaucoup de bas anglais, bas militaire, bas anglais, bas dans l'assemblée, bas qui connaît la cinq ans, à table le bas il y a troupes étrangères, le bas anglais rien, à table 10 millions de morts, bas le bas rien, chanier à Moluko rien, pas si y'a peuple congolais rien, kako ouais la bas miso kamu sangai, na moment je et quand tu en as flou comme un. Mais je suis comme un résistant. Tu le bacanam, mais Fabima, et Fabima. Tu peux se soumettre plus faux. Et le bien, papa, j'ai dit, Batouana, Babanga, Kaka, Babanga, Mamoussi, Babanga, Kombo, y'a papa, on aurait un Gwanda. Pour ma vie, qu'est-ce que papa, on aurait un Gwanda? Comme il y a un Congo, pas. Parce qu'on commence. Ako, comment? Sera comme il y a dans le Congo, carrière na bango et sili. Bah ça, on décourage le peuple, mais peuple,
aza décourager te. Il faut tout le monde comme papa nous le papa j'ai dit tout le monde comme papa Libye. Il faut tout ça l'armée mon coup dissuasif. Mon père a coupé son embour en habitude. À ce moment-là, tu refais le truc comment ça. Mais aucun engoulou engoulou. Mais tout le monde est bien. Mais non l'assemblement pour ça le gouvernement. Toboïté. Premier ministre a bien mis l'assemblement. Pour comme ça, exemple, Félix Tshisekedi. Oh, écoute, Félix Tshisekedi. A comme premier ministre. Président, il est politique en âme. Parlement, on est glissé. Il est glissé parce que, Azobenda, Bango pour Parlement est glissé. Pendant Azobenda, Bango de mars, pour aller, arrivé que, dans le mois de février, je crois en février, Parlement est aussi là, mais ça, tout ne peut pas glisser. Ce qui va glisser, c'est la majorité. Bon, il y a Félix, il y a un plan d'action, il y a un gouvernement, il y a un Parlement, on a devant Malane. Devant pas, tu y a une politique en âme. Bah, on dit ma plan a été. Bah, on bine, ça y est. Bah, on tient la situation, mon boulou. Tokene. Bah, mon boulou, les cas. Tito, quand on est en décembre, on a élection payée et au salmaté. C'est ça, agenda caché, y a Batouana. Est-ce que Banam Boka, au bazar, un rassemblement, Bazomo l'angote. Bazako mona danger wanate. Kakakoya ba discours milai, ba discours milai. Ba bazoye ba teke. Tout y power. Ako respecte na ye makambo wanate. Au même moment, bazo sana senko. Kuna na esse. Bazo kotsa ba souda. Bazo boma batu. Bon ma kilango tanga kaka na esse. Ma kilango bino ma boyi etanga na Kinshasa. Bon na esse kuna zutanga. Bazo ma kongolete. Nyo so wana mtazo benda filmi wana. Numéro 1. Il faut ba na mboka ni tolo baki emisyo elikaki. Il faut ba na mboka ba yi na papa ite Tshisekedi. Ba wolo la ye. Ba boya kondi mama kamo na ye. Ba tu na ye. Carton rouge na ye ke wapi. Oye li biso carton rouge ke wapi. Lele yon dimi ke yi politika nambe afana so inani. Eza kote ka mboka. Plus de 36 millions de dollars yazi. Avion médicalisé à de Kinshasa, Bruxelles. Hippolyte. Oh, de Bruxelles à Kinshasa, Moïse Katumbi. Tata Nazo préféré à Moïse Katumbi. Oh, ça te la goutte à ma clé à Congoté. Et puis, dans le cas, moi, n'a pas Congolais, moussou, souvent de Konangaï. Bazo, comme ça, Moïse Katumbi. Pour aller comme Congolais, moussou, baboyeko. Attaque aux affaires fanatiques à battre. Bon, n'est-ce pas? Mais on beaucoup supporter comme le gouverneur à Salinine pendant la République démocratique du Congo. Balingi maman a dit loin à terre. Balingi était. Balingi d'a koufa. C'est la maman. Eh! Mais Bakoule l'été. Bakoule là. Mais à koufa t'es. Maman a dit loin à koufa t'es. Et ça, maman, maman, c'est ça. Oui, mais ça passe dans mon thème, mon talibo. Tant que je suis un souvenir, mais ndenge nini t'a raté de 19 oyo. T'as pèsé sur une politique en ambe pour voir. T'as goûté le gouvernement, mon bossa là. Soit qu'il va au tchat roubé raté. Soit qu'il va au tchat camérité. Soit qu'il va au zong, ça soit pas roubou, ça en a été. Non, moi, soit en a rendu, soit en a soit pas rendu, ça de l'Iwan. Mouchambé. Un monsieur quoi? Gouvernement a donc si Robert quoi? Ce beau télémité, Boga qui? Et puis bonjour ça dialogue n'a pas paya. Bonjour qu'on voit c'est que Robert est un Rwandais, ta mère est un Rwandais. Bon hier maman est basée à Yébéangote, MLC. Dans MLC, c'est un parti où le côté ça va traître dans le Congo. Banda Mouze, ti na Kabila, je n'y politique en Nambi. MLC. Parce que MLC, bon, il n'y a pas de politique en Nambi. On a besoin de cinéma.
Si par exemple, je suis le président de la parole, j'ai accepté l'inacceptable. Discours à papa, on aurait banque si bon. Tel un homme, chalounama. Sugonama. Onana. Sugonana. A commis, a incité la jeunesse congolaise à prendre le pouvoir. Et ça lui passe dans mon thème. Ex-premier ministre à Rwanda. Je crois qu'il m'a. Aza le peuple congolais telema. Boko tika temboka mouke le la Rwanda et dominé Congo. N'a pas eu comment le biso. Mais biso mouko ton lali pongi. Pongi ba bébé wana. Qui si ouana tata wana zoua tata wana ou alimete. Qui si neza makasi. Mais qui si neza pola. Qui si neza makasi. Maman ko comprenne de te. Ce qui gaga. Résistance commune à Pembe, on a papa la bimi. Allez, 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 oh, prenez-vous en charge. Eh, voilà, prenez ma bébé. Oh! Mais Ngalane Cécile, maman. Ngalane Cécile. Batoune Bazouka Sony. Parce que Tata Wana a trahi le peuple. Parce qu'on comprend ça en côté. Parce qu'on comprend ça en côté, mais bisous, on comprend ça en haut. Il faut dire quand même que tu es bien, tu es bien, tu es bien, mais tu es bien, tu es bien, pour te déstabiliser, tu es bien. Il y a des personnes familiales dans les Congotais. Bangong est battu qui m'boka. Pourtant, il y a un gouvernement, vous savez, tata, on a, et le bagarre, moutoumoura, par exemple, mon consommateur, par exemple, la bosse du Congo, naïe. Alors que tant que papa, on a envie, Congo, on a la sécurité. Ce qu'a dit, moi, tu combien en sécurité? Ah, on a raison. Papa, on aurait bénéficié combien de fois? Moi, dans mon cas, j'ai bénéficié à Pessera Mkongo. Il y a un Moïse Katumbi. Là-bas, Kamere. Là-bas, tout le monde a dit à Kigali, tapis rouge, à Tini Moubaki, des arbres, le bâti à moto, le bâti à moto, on y a ça. Est-ce que bon, il y a des personnes qui ont arrêté? Mon bac a été reçu à Ninikuna. Yo, que n'aiguille sur la Rwanda, par exemple, dans le tapis rouge. Yo, ce qui n'aiguille sangani, par le Rwanda, va se défiler devant yo, au fond de la tribune. Donc, il n'y a pas de temps à bimi. Tout ça, sous la somme, on a le bangoté. Donc, le but, c'était toujours. Bana, il y a des personnes qui sont là. Bon, finga, tata, wana. Azali, père, la démocratie, t'es. Démocratie est coupée dans le monde. Il y a un conseil de démocratie par l'Europe. On a une ville morte. Il y a un monde en démocratie. On a le bip, papa, j'ai dit, à qui va pêcher au comité premier ministre. Allez, à qui vous avez battu. Est-ce qu'il y a comment dire garant de la constitution? Mais le président, c'est un garant de la constitution. À barrer, barrer. A tel ne pas accueilli. Mais pour toi, je me suis dit deuxième fois. Je vais changer de formule. Quand je suis là, je suis là. Et le but, c'est que Azaki n'a plein d'aïe bandakala. Que y'a au service de papa. Je suis là, je suis là. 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 De l'heure, je suis là. Ce n'est pas un leader. Opposant éternel. Je suis mon carrière opposant. Quand on pose, on pose, on pose, bien fini aussi pendant beaucoup de Congo. Exactement. Bon, on a beaucoup de fonds la mise. Bon, on a tout pour guider. Bon, c'est la tête qui a accordé, parce qu'on signe en haut, et on sait, et qu'on sait la loi comme mon côté. Bah, on résout le problème de la binoté. Nous allons continuer car on a Congo. N'est-ce pas, c'est pas venu qu'on ne va pas poser. Et ça, mon ami, il n'a juste le même moment. Gi papa nangai makengo ezali mawa ezali soni ezali bosamboli oyebi histoire na biso kobeta maya mabe histoire ya mboka na biso ekobeta maya mabe ya esengote na oyo bandeko na biso baza kosala papa makengo zo babike est-ce que mama bazai bayebi te oh. Maman abazayi ba ye ba te po ya nini. Abandaka politiki e pa na nani. Te pa na Tshisekedi wa Mulumba.
Baye bani. Bazako balu la beka bana mboka ko buba bana mboka. Baye bani. Bango bazo sana mbongo. Bazo sapona libenga na bango eh. Bazo sana pona kobiki sa mboka wana te. Yo mono wapi. Ata kotolobike. Bandimi baki na bango basala. Tiseke la luba kike bako bengana ena le 19. Babengana i politika nande. Bongo okipasyo eze na mboka na biso. Bongo ba soda o ya ekolo mosusu etondi na mboka na biso bako ba angre bako loba ki alabe soki munoko nini. Bongo ba polisi. Oye ba tondi na mboka na biso bazeba na mboka te bisi ngeman. Oye simbi polisi. Nyo so wane zali kaka na yebite soki ba na mboka bazako yeba kososolo ba vanda kabata labike atako tolobike tobe nga na ipolitika nambe. Atako tolo babi manda na esili. Dek ba tia kombo ya manda basa pesa ye na sonalite. Tisekende ya mwomu mba yeko pesa yesusu ye na sonalite. Penda please. Mokiri mobimbe za kotala. Ba inosa ya mboka mususu ba waka za penda ya sonoke. Ipolitika nambia za limu wana mboka. Ma mokiri mobimba mususu ba inosa ba zaibu akake. Ba na mboka ba teko vanila. Kosa ya dialogue. Njyo kande dialogue ya ba ukipa. Okotala lokola tango na kadinali na biso nani mosengo pe ake kondima bakenda ko vandisa monguna oya bomelio familia oya bomelio bana ke poki no fane sika mako poto yokana talali sano basali ezali kaka yango e utaki na kachachi. Na kachati ba jipakati. Eske wala kisa ki ba na mboka ba chiki na televizyon ba na mboka ba landa. Babo na deban denge ba zako sala kuna. Dialogue denge ba zako sala. Soki ba sirisi nde ba bimi po na kula kisa ndenge ba kokabola. To sirisi to kokoma bo to kosala bu. Ndenge moko ya tiseke di ba sala kiango. Eske ba chiki na televizyon ba na mboka ba mono ndenge ba zako tuna. Ndenge ba kami miso to lobi. To zako kena to mfana na bango penza mesa moko toko tuna nyoso ya mbalo sala mate. Tomoni yango te. Tomoni eloko moko te. Basaya ni kuna ndungu. Njongo nde basinyana bia mikana na bango mandakala. Baya kokosa bana mboka bio tuvani dialogue. Tona ndaroye moto ya yaki nani goja soki gojo. Talo baki bo verite nyo sabike. Basini sani kosala bayoka na kakala. Basasa laki ba mikanda nyoso. Tata oyu. Outa wapi. Tiseke ni wa mulumba. Yo uta wapi. Oyo bomi sina bato na biso ya mayele ba lungumba ba kufi ba nani ba kufi bato na bato ba kufi. Olini so bato na kati ya biyo na yo. Tina lele biembia motona bana na eba eba kate mwasi na yeso kezina bomoi. Atika laka na eli lingi elambani ni mwasi mobali na alataki. Sapoto ni mobali na alataki. Jezi na chance na mpoka wana ya. Koko bomi sabato me balo bakate ba pako la kasusu bato maputa na munoko. Bosuka. Bato ite pesi. Ya bala oyu. Makasigi ekoko malika umunene. Tome kako yo katamu kwa lisusu tibo bada kutanga kombo. Ya tata ya bana oyu. Ndeko na biso ya zako zana na mawa na mboka na ye. Boko yako kose laka ye makambo, boko lobaka makambo ye, bono ni na miso teme oya tiseketi tomoni yango na miso polele, ndenga abo misiba na mboka le 19, abo misiba na mboka le 19 septembre, décembre, abo misiba na mboka 2011. Pe akeko kangama, nandako avani ba sope laka ye mbongo ba ambasade, bako sona kaba turukuna, ba vitela kamerina, bazo sona ka, ba nani bako benga, nani loalo bichi bako sala ka baturu kwa na lupango na yekuna bulobela yango baso wana na moto ya tisekedi wa mulu mbati prema to zari miso na minu to yo kango lususute awa binu boningi komi kango wa mate awa ka binu boningi boza ka mowumbu ponga na koba esklave te na franseta msusute oba esklave zoza la sukali mowumbu. Boze ba wumbu ya tisekedi wa molumba. Bomoni ya uti kufungula bino ba mnyolo la kumiko ateki bino ndenge toza hako. Tumono ko, oya ya nanyo, oya baza hako teka batu.
Tana ndega teki binu epana mupaya. Moisi Katumbi. Bino kanisi Moisi Katumbi boko bete la yema boko. Alobiki ayako koma mukonji na mboka na bino. Bino kanisi soa komi prezida. Alongo la politika nambi. Ipolitika nambi ya kufana ka jena bango. Ipolitika nambi ya zaikaka na Moisi Katumbi. Bazalika moto moko. O nyoso na bazo sala sana kolinga ni kozenga zinga wana. Ezali pamba. Bongo kotala ba journaliste o yabiso tala toko kako kanga kabino eh. Kumbo ya Moisi Katumbi kome kana muno kwa na bango. Moto msu akumi kosaka ba video. Kaka Moisi Katumbi ndenge ni nya kozonga. Ndenge ni bakanga ke. Eske tozali ba topenza to ba nyama. Ilo bata papa jeya lo bike ba taba. Pona nini tokomi tina nuvo wana. Na mboka mosusu ndenge makambo ya bimaki penye la kotanga kata kombo, journalista kukumu akukia ta kotanga kombo ya ba Moisi Katumbi ya ba Ipolite Kanambe ya banani ya ba Vitara Kamerera. Na moto za kuloba. Ya bala oyu, zombo kekangu wame kukuma pasi matata. Ikoza la pasi. Poto kutika isusu takate ya kusakana na mboka wana. Eko sala pasi, bako tala pe moto yo, ako sala mosala. Ezi na mapinga na biso. Mapinga ya mwana mboka, ato bota mina mboka na biso wano, koli wana. Okokoma kama mapinga na, okokoto zala kama mapinga te. Mapinga kotika la, ya bana mboka, 100%, kwe mama na tata. Ndeto kotia ba mapinga wana. Paske leo ndego touti komono, eza na polisi. Tokomi komona bato ba zalaka na ba mapingo ba zalaka ba zairua pete. Ba baluke ni biso. Na polisi ba baluke ni biso. Ezra ba kompani na biso. Atole kima yele mingi. Ba PDG ba uzakaba na mboka. Tala lokula bato ba kubenga ba tangwa mwamba. Oba chie ba ngoba ba PDG na ofida. Tala ndenge ba kusala biso ba kubuma biso. Ezra kati ya nani na palema na biso. Ba député foko tala député nani bokupona bia kina kolobela bino makambo poto zala bango mingi wana na bana mboka ba bolole baza koteka bande kona bango baza ko bomisa bande kona bango ba payo bazena bango baza ko ate biso to kotele makambo wana ate to bimara biso to kina konji jukande bazaliwa na bango nyoso bakangami esika moko nyoso wana iko changer kasi boyeba oyo moto ba ponie na nsambe. Kwa ya kango la mboka wana, bazemi balemi sato te kaka moko, president Onurumbani. Vrema, ezali pasi mingi, papa nanga tongo itani. Na pesi yo maloba poto pesa pe, papa na mtima kengwa lomimba la moko. Wewe, toko sala noki noki. Donc, otologi, tomoni mascara de salami, ba aventure nyoso, ya mwana pesa kingi sese wana na lobi, awa na France, tango tozwi souci ya ba kanar, bazana maladi ya... Il y a virus, il y a, oh, a H5N1. Ah, en France, il y a une décision. Il y a un canard qui a été dans la province telle, a eu une maladie. Puisque il y a un contaminé, il y a un canard sauvage. Il y a un bâton qui a été dans la canard. Il y a un canard qui a été dans la canard. Il y a un canard qui a été dans la canard. Il y a un canard qui a été dans la po ba lingite suspicion kota na biloko na bango po ba biloko na bango batindaka na mokili mobimba e yela ka bango ba milliard ba mboko ya biso ba politiciens wana soki to bengani na mboka na biso ba rwandais to sali armée ya makasi ba politiciens wana nyonso tu to kutia bango na poubelle et puis moto akosala politiki bisala salate ba parti politique comme 900 9000 10000 de parti politique to zong sango comme 4 et puis toko bongisa mboka mboka na biso nde ezali bato babongi mboka eza ba politiciens o babengaka ba rwandais o mwana mboka bisengima mwana mboka ugwiza mwana mboka bitakwira mwana mboka bisengima na do na moni amona yo kiango epesinga na mawa donc bango wana bazotia bango liposo ba bisengima na babomba na sima bato ba okende CPI ekezala nani kaka Kanyama kaka Boshaba. Boshab va bengagner à l'obi cet enfant, ce petit, il est ingrat. Moi, j'ai fait tuer les gens. Moi, il m'a envoyé pour aller enterrer les gens. Donc, il y a un peu de temps à Boshab.
Koboma pano ba bomaki le 19 wana bosha ba ezaki wana azwaki ba role na ye tatinda ki batandu koboma bato donc omoni yango moni ke politicien mbata moko akotika na mboka na biso te tozana ba politicien ba koya ko salira peuple azong si maloba emission ki toko merci si mingi nako na ngatongo etani oyebi bato bayaka na ndeko na biso Jean-Pierre Bemba soki mboke si kwami bato na ifu ba sala bango ba ye baba uta wapi bele bazali wana o ba ya na Jean-Pierre Bemba baze ba Uganda ouais ba Thomas Lua kasi montale ba bazali na ba Burundi toki bilogio to mona kon kukunu kukulona ma mbunchu na to mona kwana ko kwa ba ba Jean-Lucien Boussa sontale longi na ye otale longi tala ba to ndengo wana biso za na ba couleur ya makasi ya modele wana te tozala ka modele na tozalie bele wana tokoyeba ka bango ba boshaba wana ba minapo wana soki banana nyoso ba kosala ka bango foto yeba matina na bango yuti wapi po mingi bazali wana bo ba yaka na Jean-Pierre Bemba baza bande kuna bisote ba yeba lati ba kombo ba changer ba kombo ba vana na ba français ba yebi ko ba français tozomo na kwa bande kuna bisukaka donc ils allaient pas mingi vema papa nangai makengo topesi yo kaka ndolo babongo sima tokata tokanga emission na biso merci maman na kupesa nga maloba bolobi ya solo bana mboka il faut débat ya nationalité zonga même tous ces jours bunda poto longo la occupation en même temps débat ya nationalité fait zonga tozanga bato belé bazana na nationalité congolaise ya le kuta Bangonde bako sa biso mabe. Po biso bena mboka to fomoli maboko. Deba wana fe zonga. Bana bate o fo deba e fe zonga. Yango zali souveraineté na biso. Nationalité congolaise. Et to boto lango. To boto la mingi nationalité. Na kozuma ziko loba. Bana ya mboka. Partout bozali na Congo. Bon boudé papa Etienne Tshisekedi. Koko ya limité vieux Clément Ndoki. Après ce passage, pèse à mon passage, après ce passage de Hippolyte Kanambe. Abanga Hippolyte Kanambe, parce que Hippolyte Kanambe va se mettre dans bon. Bon, on va mourir dans le Congo. Son âge à Congolais. Pour y avoir ton Simbon Webele, pour la famille, n'est-ce pas? Mais binou, vous êtes à la pauvreté. Vous l'avez répondu à nous. À ça, la terre, vous avez répondu à binou. Car à moule, à moule, opposant, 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 opposant. Ah, opposant, vous avez considéré. Ma paix, ça y est, baratir. Oh, opposant, dégui. Et puis, vous êtes à la nouvelle, vous êtes à la Asia, comme Minango. Na Asia comme Minango. Bonjour, compte à rassurier. Hein? Président Ebi, président Ebi. Docteur Moulouba. Docteur. Bon, moi, docteur Ebi, que mon paya, à cause, à cause, le magambo yambo kanayete, mais à tikiba kene dialogue. Mouto ya bote la kiye. L'élection en 2011. Voilà, bi, cette fois-ci, partout où je passe, on me dit qu'il est rwandais, je vais le faire rentrer au Rwanda. Nzo kande yemoko azali semekinayi. Semekinayi na sansi nini ya bota na mwasi ya Rwandese. Mwana na ye abala Rwandese. Patu basa ko kipe biso ba Rwande na ba Ugande. Yo kansa wazala kontre bango. Mwasi ya mbende, tuchi, Ugandese. Paku te fante intere ya mboka te. Mais et loko moko bana mboka na zo sima bino bolinga ye te bol na nanu dernier discours wa sali po apesi na ba ve ya bona ni makambo ya lobi mapinga liboso ba kadoko ba papoto limboka bo budite sa va bo dise ba dise ba ki bino mais bongo sikoyo papa no ya lobi nga na ba prendre bino te Tant que j'ai un soldat, il m'a dit que j'ai un policier. Mais vous allez où?
Vous avez fait la bacca. Rwanda vous dirigez bino. La carte est encore la bino. Bino va foutre la bino parce que ça y est, la misère. Bango va Rwanda va donner un bon. Nako kanga micro na yo. Nako bande okuma kanga ko bosa naka. Bana mboka bosu sula. Bosu sula. Tolingi susu buzo ba wane continuité. Et le bi papa on aurait en Rwanda 2017 année ya survie, année ya défi. Survie pour nako battre la mboka na biso kendete. Bango bazo ko mpuku, si mpuku zo so zo so mon pépé, yo zo blaga mon pépé, mais zo so yo. Pas tout ce pauvre de bazo ngona. Et mona ina meso. Bo benga bango so ndeko, ndeko. Depuis quand on rendez ça ndeko na. Et ça passe, et ça passe. Bon, on a beaucoup de sous-sol. Bon, on a discours, bon, on a 3, 4 fois, 5 fois, 6 fois, 7 fois. Bon, yo, kamakamon, il y a lobby. Bon, on a dit ce qui était. Et ça, très, très, très important. Bon, l'embatté. Bon, baisser garde été. A tabatier, il peut être canambé. Une année encore. Toko tika kaina une année wanate. Toko tchaye musukusuku. Na gouverneur bangone kotuna. Gouverneur mi yibi. O ba teki mboka. Yemuna ni polele ba la ba poste. Ide pesa bunda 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 bunda. Siko ye ide pesa kundima. Gouverneur na maboka no paya. Otela non ni kambona. Tangu ndekonaje la ki mobutu. Ozo sa baratir. Bon, si vous avez dit que vous n'avez pas dit que vous n'avez pas primature, vous avez un impérium. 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 Vous avez un véritable escroc. Bon, vous avez un impérium. Vous avez un impérium. Bana mboka kokibo pesa papa na mokongo. Liwana bino eza papa wana. Soki bozo continue kana papa wana. Bokomona. Papa no era beti mbela papa ya bata. Beti mbela lubi bande konangayi. Bon divorcer avec cette classe politique. Bamonde bazo boma Congo. Boyoka kite, ya osko bomone ona na dialogue ya 5 ans. O 5 ma pessie est une année. Une année, wana, c'est tout seul ma cassité. Et aucun ne s'en 10 ans, 3 ans. Quoi ça, bani, ma neve, ma bé? Na, c'est que nous avons ma soda. Bazo boma! Bande, on a besoin de kima, bazo tu ma village. Bino na Kinshasa, bazo kousa bino. Oh, nous voulons la paix, tout le monde qui est en gâté. Ma qui est en tanga! Na kati Kinshasa, bazo mona. Arrestation à Peter! Frank Djonga Salini. Na kote liye tu mena tunika Frank Djonga Salini. Tane bakangi. Na kolanda o asagi siki president ya cour d'appel Lubumbashi. Makamba lobby. C'est scandaleux. Na lobby pona Moïse Katoum dit c'est scandaleux pona nini. Ben injonction. Donc, écoutez-y na justice. Justice est indépendantité. Namboka Congolais, ce que je veux dire, c'est que je suis un homme qui a eu 10 ans. 10 ans! Avocat, je vais venir chez moi. Il faut que tu sois ma casse, tu es un homme pour que tu sois un homme qui a eu la dignité. Avec papa, on a eu la dignité. Je vais venir chez moi. Je vais venir chez moi, papa, je vais venir chez moi. Ok, si katam tu so sita ki posate ou sita ki makambote ou ki mimbangu mbangu. Et so ki na lali, na bosalite ou na moto na ngaye na kolala malamu te sege na zonga mbangu pona bimiso ezali na moto na ngaye. Talabu ningo ya mboka. Vema na tondi na esengo bandiko na ngaye. To zala kaka sima ya. Prezina biso onori mbanda. To kubwa kabatona libanda. Kindo kina bangwe bimi libanda. Mwani moto so kindo kine bimi libanda. Ako makandenge nini.
mususu au mulakata kufi mususu tam susu akimi mboka wana akela bamboka mususu mususu akomi kaka ndenge wana batu batiki bakomi izole bango bakukuma kabungu. Merci mingi na bino banso papa na ngai jeli. Merci mingi nzamba pambola yo na matese na yo yaka nango tango nyoso. Nzamba pambola yo na bitumbo tozali sima ya mokonji na biso akolonga bitumba oyo. Merci mingi pena papa na nga makengo nzamba pambola yo apesa obo makasi nyoso na bitumbo tozali sima ya mokonji na biso akolonga bitumba oyo. Merci mingi na papa na nga tongo etani nzamba pesa yo makasi na bitumbo tozali kumunda sima ya mokonji na biso president Honoré Ngbanda apareko akolonga bitumbo yo nzambe abate la bino nzamba pesa bino makasi na bitumbo tozali na yango ba mama batata bilenge basi. Merci mingi bande konanga wi na mwende ko kominga mingi mama musika to se tuke ka to yoki mungongo po to yeba kinje mbote na zongi sintembo na ngawa na po to mituna nzambe to komituna kae moto moindo auta wapie tomi tuna bandeko na biso nde bakoteka mboka ndenge na lobaki tanga kokote la. Merci mingi na bafololo nyoso bosopeli biso. Merci na bana ya Kivu. Merci mingi na bana ya batote ya Kivu, batote ya Kisangani, batote ya bana ya Boma, bana Matadio bolandi biso. Merci mingi na bino baso baoyo bolanda ki biso bipai nyoso. Nzamba pambola bino na bitumbo tozali baoyo bazali na bolingo ya mboka. Baoyo bazako yoka kulutu na bango, tata na bango, leki pe na bango, noko na bango, na oyo nyoso memela kabiso, pezina Honoré Ngbanda, bolingo ya zena ngopo na mabele na ye, ezali pasi mingi, kasibwe bake, akulonga bitumba wana. Lobi mukona yenga, kobosa na te, emisu ya mama na biso bena, na mama na biso jeni, pe na mama na biso perete, bolanda bango, lobi mukona yenga, na boke binyoso mokolo ya musala moko boku zonga lisusu na emisi ya mama moseka na batata na ye baso batia ka ye na kati na mupango nyoso bazaraka na ye papa Jeli, papa Tongo Etani, papa Makengo, papa Robert Aka, bango nyoso, papa Luaboshi, papa na biso Lokoboto, mama na biso Bena, na papa, mama na biso Perete, na mama na biso Jenner, bola nda biso na boke bi mokolo ya musala moko oyo na bikambo ya mabele mokola ya mibale topumboi mokola misato emisio ya papa na biso la boshi wi bande kokomelinga ebele bozoyo kayete boyebi tozali na sanze ya ba vacances tamso voyage ya kipe na ye akinaki koleksa mwa mupepe na ye bolanda ye mokola ya misato na emisio na ye oyo ya memaka biso ya mwana Kivu papa na biso la boshi elongo pe na mama na ye mose katamu susu pe na bandeko na ye obatia kae maboko papa Tongo Etani, papa Makengo pe na papa na biso Jeri, papa Loko, papa Robert Aka, mama Bena na lingomba na ye mobimba mama Bena bola nda bango mukona misato mukola ya mine pe na emisi ya papa na biso Tongo Etani na papa na biso Makengo biso pe totia ka maboko tokotoko pe na kati pona kupesa makanisi bola nda bango na bukebi mukola ya Yamine mukola mitano tupumboi mukona poso bozongi na emisio ya mama moseka mikolo bokoyoka ngundele na sonale te bolimi sibambuza bande konanga ibokomeni nga mama moseka njawe njawe tobina binakawa te tokomi na tango oyo to na likambo ya kotuna tomituna pona ni tokomi boyo bola ndabiso nzambe tokomi tuna kae muto moindo auta wapi bola ndabiso mukola na poso butu elamu, nzamba pambola bino, nzamba pesa bino makasi na bitumbo yo sima ya mokonji na biso, Honoré Ngbanda wo ya lingi mboka, ako kango la mboka wana. Merci mingi papa na Tongo Etani, na zonge se liyo mbunduka. Poso mwindo e utande wapio
poso mwingo e utande wapio koko na biso ya kala yena niye Yesu mwana nzambe yende mondele ata muna eva bangonde mindele basantu nyoso bangobe mindele pona ninyo ae na komitu naka ae na komitu naka Zambeo na komitu naka Zambeo na komitu naka Babu kwa nzambe tomona kaboye Basantu nyoso foto semindele Banzelu nyoso bango semindele Soki zambulu foto moto mwindo oh. Injustice e uta wapio Ah mama Ae na komitu naka Ae na komitu naka Kasabato mwino bango bandi makate
Pona nini nzambe osala biso boye Koko na biso bato mwindo azali wapi o Afrika o miso efungwani Afrika tozonga simate a mama Ae na komi tunaka Ae na komi tunaka